Molimo Santo azangisaka makambo na bango te bikateli nyonso ba conseil direct ba mama bikateli nyonso bapesaka eli koloba ke baza bagene mais nini emonanaka so tokoti bamouvement basope service ijiki etali yo te bongo te. Donc malamu biso nyonso toteli makambo yango pamba te biso nyonso bagene yango papa atunaka na Afrique ba mouvement nyonso ba mama bazali il faut participer na Afrique obligatoire na apaki ba tata bazali na ba mouvement nyonso to masanga nyonso il faut participer na apaki ici qui est sa plateforme esangisi ba tata na ba mama lingomba. Donc madame to chaka maboko biso nyonso bandimi na makambo o etali ijiki na yango ntsintsani ya le 19 mai bakaye ezotambola bakaye mpe ekotambola zwa pesa na barecouvrir mokolo ya ntsintsani yaka tosala mosala pamba te misala ezali ndenge ekatemini na bamouvement asope service. Deuxième ntsintsani international ekozala le 23 juin 2026 wana tolanda yango malamu tokoti na mois de mai lelo le 4 mai le 10 mai fête ya bandeko na biso ya bandikape mai eza lingomba totya bango maboko totya bango poids pour ete fête eleka malamu. Le 18 mai fête ya bazwi nzembo to bainspire to nzembo liboso ezwa maka na le 18 mai 1921 toyebi yango. Le 20 mai fête ya batata apaki bikateli nyonso na ba fête okobanda le 10 mai le 18 mai le 20 mai bikateli ezali batu na ba entité na eza ba fête lingomba mais pona ko motiver yango pepe na otongi yelusemi yango tati musonta kabola ngo na batu mais biso nyonso toza concerné na ba fête yango totya ba fête nyonso maboko tosunga bango tosungana parce que ezaka ya biso. Le 25 mai mbotama ya nkolo Yesu papa mfuma mbanza papa dalona changani Salomo wape ya biso. Donc mois d'avril mois de mai ezaba sanza ya kosala toujours bolamu tout la théâtre wa. Donc sanza onyos ba fête na ba fête ti le 30 mai tokashi mango le 6 juin fête le 6 juin pe ya biso to chaka maboko soki omoni kaye zo tambala yo pesa yoko lo bateke on sakuna te ya bete pesa parce que ezali ngomba bolingo ndi yangwana musala ezala nzanza bisadi ndenge to tsiko lobela yango tout courant que mbang sa sali jeune misala ya nzanza bisadi groupe mouvement association badona bazana oya bango ya ijiki ya biso nyonso pe ezali yango ezoko senga maboye ba jeune oye ba jeune oye ba jeune oye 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 espoir de l'église to beta maboko nanu makambo nyonso otozoko zela biso ba jeune neto kozwango ata ozala mouvement songolo pakala ozali jeune yango eloami boye musala nzanza longa ebandi ba brique na biso eza na nzanza bisadi toyebi ke bana bato bazoko wela na ba mouvement association
oyo tozali misala oyo bapesi biso kasi okoya biso tu toza bagene ozala technicien ozala tete to aide maçon ozala mutu nyonso baoyo tokende na nzanza bisadi to se sacrifier en tant que jeune en tant que croyant kimbangiste leka na nzanza bisadi zwa briki no moko leka nango okomisa yango kuna esika ndako na biso ezali kotongama ya biso bagene oye mutu nyonso ntango ozokende na nzanza longa kosala misala soit na chantier songolo pakala lakisa bolingo leka na nzanza bisadi zwa briki moko kaka mema yango okende kotia na site na biso na ndako na biso ya biso bagene oyo tozotonga pamba te wi na bakoral bamuva tozotonga me ya ishiki mpe ezali biso tu tokomisa kombo kuna donc babrike oyo tozotongela ndako na biso eza na nzanza bisadi chaque tongo soki ozokende na nzanza longa leka na nzanza bisadi zwa brike moko pamba mibale te misatu mpe te ça dépend ya makasi na yo parce que ndenge ozosalela ndenge bakofutela yo soki osala na bolembu bakofutela na bolembu soki osali nzambe na makasi na bopikiliki akofutela mpe bongo me tosalaka brike moko zwa brike na nzanza bisadi komisa yango na nzanza longa yo tena koka na ngai meme 2 brike mema mais tolobeka na brike moko tolakisa bonne volonté mpo biso nyonso toza bagene oye bandako tu ezomata ya biso mpe emata lolenge lioko po tata molimo santu soki asepeli biso nyonso tokozwa mapamboli ya mibale tosengi na biso ijiki eza plateforme donc biso nyonso toza kuna tosengi na biso bamama biso batata tokendeke bilanga toza na bilanga sala sacrifice soki okende na bilanga buka fimwa pondu yaka nango topesa na chantier kuna bachantier eza mingi soki totondisi pondu na chantier ya ijiki na cuisine ya ijiki kuna baprotocole bakozwa pondu wana bakaboli na bachantier nyonso oyo ezotongama kuna mabeto malamu bagene oye bamama oye batata oye soki tokende na bilanga tozwi bapondu eke tonda na chantier ya ijiki tobike chantier ya Londres ya ijiki ya Belgique ya ijiki bachantier tu eza ya ijiki bazwi pondu wana bakaboli na bachantier nyonso esengo te bolingo yango nde bazotinda biso nkambo ye nkambe komi na stati mosusu il faut to changer saleli donc bolingo il faut ekoma makasi nakozwa ndakisa bato areshide ezo bayaka awa mwa mayeleka na kopesa ya koloba ete mutu tu aza na ijiki bayeba luki bato oyo fu basala na reshide ezo bakoti basi tata mokonzi ya bule tuna biso toye kosala mosala mpo tozoka batravailleur opesa biso bato bagene oye tolanda bien ebele to ignoraka ijiki oui nga aza na dirigeant te nga na jeteke soki oyoki ijiki epesaka parce que kuna nde bambuta bazotala papa azwi makambo ashimbi abengi bambuta ijiki baye bon bato areshide ezo baye basengi bato autant de personnes bozwa 2 personnes dans chaque mouvement association bozwa 2 boya na bango bagene oye eli koloba biso tout ata oza mouvement songolo pakala oza jeune bambuta bake batravaille papa liste ye ekota awa bato ya esnel baye basengi bato papa abengi bamuta ijiki bozwa na chaque mouvement chaque association 2 personnes bon bacompagne ya tokosala te tokosala donc jeune nyonso yokoloba teke
Ijiki aleki awa, ijiki aleki bon. Yo zanen. Ça, ijiki, on membre ijiki. D'office, il faut participer au PESA. Nabi 4 l'unions, on va se na ijiki. Yango to sengi na biso nyonso. Tangu, ozo le nanzanza longa. Oui, ba chante zali ozo salame. En tant que jeune, zwa briki no moko kaka. O comme ça na chantier. Biso bato bilanga. Tango ozo kende. Yaka na bota pondu. Kende nango kuna. Eto na bira na kuza ijiki. Kuna nde ba okabola na ba chantier nyonso. To servir ba chantier nyonso. Papa soki ayoki bongo asepele. Papa aksosuma pa oui. Solo ba komi na bolingo. Programme ezana nu. Totia koleka na kati bandeko na ngai. Eza distraction makashi. Programme ezali nanu esilite. Depuis to bandaki avant oleka na kati soki rencontre esili. To yoka ni sika wana. Donc, yango to senga biso nyonso ba jeune pondu. Biloko ya emataka. Soki mati kuna. Chantier oza na faillite. Ijiki akozwa biloko apesu na pamba te. Ba obazo sakuna baza toujours na ijiki, baza bandimi, toza lingomba. Soto tamboli bongo totalimo santu akosep na biso pe mapamboli ekosep na biso. Yango to beti musala 7 na musala ya longa. Donc jeune nyonso o s'impliquer. Jeune nyonso o zara motiver. Pona misala etambola ba chantier nyonso o ezakuna banda kutu etambola na ndenge esengeli. Notre leki mboka oto vandi ezali mboka tata nzambe nkolo Yesu na tata Molimo Santu. Nini lexi bongo bamba te wute bandeli nkolo solba oyo Yerusalemu ya sika. Tangu tata Simo Kimbango abandi musala akena groupement ba pesenzela e ba tamfuti ayena mboka awa avance mboka mobima asengi permission to autorisation na bakonza mboka na mboka oyo na osenga na bino nkolo Yesu apesinga musala na lingo tikelanga esika oyo biso to déplacer to la place mususu to chamboka po awa esika auto sa misala lega jaka lelo mutu wazana kansa malamu alinga makapenza te to boy mama mwaki nene alebi o mais azu musala ki toko bandeko na ngai to tikile awa akende biso to bima po atia osa musala batele makala kaka mais le kola tata nzambe esemi bongsile yango le 6 juin envoie ma ville sainte naki bon nzamene ayko benga na bango nyos libanda yango to vandi lelo pe ezali mboka ya mutu te oya bakoko songo pakala 1 ezali mboka ya tata nzambe nkolo Yesu na tata Molimo Santu ba pesi biso mibeko oyo toko vandela na mboka oyo ba pesi biso yango yo evanlo ezandenge nini po ebele baloba awa nga anaza intouchable nga basimba kanga tebe likambote le 6 juin baloba pe bongo bavanda awa bakenda wapi awa soki tolinto vanda awa to batela mibeko oyo bazoko teya biso o bazotinda biso 10 commandements ya tata nzambe simba yango batela yango tosha yango 12 préceptes olingomba apesi bonkoko oyo esulakisa kibo ndimi kibo mutu simba yango mibeko ya Yerusalemu ya mboka oyo evali ya mboka oyo simba yango soto simba yango te tokokoma neti le 6 juin envahissement ya bato ya mabe na Yerusalemu paba tobimi pamba te tozoko buka mibeko ndakisa eza nini na le 3 avril
1960 tata Simon Kimbangu akoti ti akomi awa atelemi aboya kokita. Imaginons-nous 40 ans belge afanda mutu afandi te, mais tangu ye aye alobi na okita te mboka eza kobeba masumu ezali. Ok, bato bazalaka te. Bon, lelo to tondi ana Yerusalem to batla mibeko po to longa soki bongo te tokoyokela ngo musika. Ekateli ya $5 mpioka tobiango ke mikolo esili. Versement, premier versement ya coup de pouce ya makashi yango mutu nyonso apesi yango esuki pe lelo te ekosuka pe lobi te bao bapesi to pesaka mbongo mpioka etongama na lombangu rupture ezala te biso kaka ekateli bikati ebele ya mpioka eza muke $5 na mikolo $1 na bana. Ese mutu nyonso ata pasi ezali tosala effort tata molimo santo asunga biso tokomisa bakombo po mosala esalema tokomi nesika ya pesa mbote bajeni oye nkamba oye baheritier oye tosengi na biso nyonso toza bajeni totelema topesa na mbote biso nyonso toza bajeni ata obelaka rhumatisme telema mpo okolala awa te papa so asali amen mwana bendana totema topesa bajeni oye topesa na mbote nakomisa buli na kombo ya tata mwana tata limo centre merci tovana biso ndako ekotaka bato te eza ndako mabe me biso na Yerusalemi bato bakotaka butu moi tosengi na bandeko na biso ya bangomba mosusu banoki mbangiste so baza biso awa elongo botelema biso bandeko na bino topesa bino mbote bandeko ya mangoma mosusu to banoki mbangisi so bazali botelema topesa bino mbote tobeta maboko bajeni oye topesa bandeko na biso mbote nakomisa buli na kombo ya tata mwana tata limo centre merci bovana bino tosengi na bakambi ya ijiki kobanda na niveau général poto vani musika ba nationaux ba province tina cellule esiko zaka soki oza moko na bakambi ya ijiki totina biso nyonso elongo topesa na mbote na ijiki nkamba totelema bakonzi ya ijiki totelema bisika nyonso tovandeli tobeta maboko bopesa biso mbote nakomisa tabule na kombo ya tata mwana tata limo centre merci bovana bino bamama oye afiki oye tomoni ke ebele na tobimi te tosengi na bamama nyonso baoyo toyaki kobanda fe tisiko na tobimi te botelema biso nyonso emi topesa bino mbote bamama oye totema topesa bino mbote esengo te topesa bamama biso mbote bilombe na komata mwana tata limo centre na kombo ya tata mwana tata limo centre merci ovana bino na kimia po mosala ezomonana tosengi na pa pasteur kobanda tata mama longi tata mama selo tata ma pasteur oyo bazala totelema topesa bino mbote banga nzambe oye botema topesa bino mbote topesa banga nzambe mbote nakomisa buli na kombo ya tata mwana tata limo centre merci ovana bino tosengi toleki mbala moko tomoni toleki na collège exécutif bambuta na collège botema topesa bino mbote tobeta maboko bajeni oye topesa bambuta biso mbote na collège nakomisa bino na kombo ya tata mwana tata limo centre merci mbote bovana bino tosengi na cabinet batata na bamama na cabinet baza mosala mingi esika bazali balemaka mbote bisika bazali topesa mbote nango sabuli na kombo ya tata mwana tata limo centre merci bovana bino tokomi na suka
tosengi na mimoni ya mpasi bankole botelema biso bandeko na bino topesa bino mbote bankole totelema topesa mo beta maboko topesa bandeko na biso ya mimoni mpasi mbote basimba lingomba ndenge ekomi lelo na komisa tabule na kombo tata mwana tata mo santo mesto vana biso tosengi toedike ba telefone na biso tsango na mode vibraire et déranger te ndenge tolobeli yango passage à kati totika soko leka olekeli mopanzi tozala toedike ba telefone minoko na biso mei tozala bobimi ya banzambe na biso tosisi na komata mwana Tete Santo amen. Protocole et on la messe. Kanda manza mamo makutakana Banza kamba Yerusalemi Nakemelela tata nzambi Isufuluziye tata mwanda belela Makanda manza mamo makutakana Banza kamba Yerusalemi Nakemelela tata nzambi Isufuluziye tata mwanda belela Makanda manza mamo makutakana Banza kamba Yerusalemi Nakemelela tata nzambi Isufuluziye tata mwanda belela Makanda manza mamo makutakana Banza kamba Yerusalemi Nakemelela tata nzambi Isufuluziye tata mwanda belela Wautiluluza se zilungane Bainda kinkole mutiana Bamenivutuka mutia kivila Damu ifwenemu kemelela Malungu Yerusalemi
wamona sisu kya nzambi kwa mfumu Yesu wambokela Isungi amameme Nikodemi wamona sisu kya nzambi kwa mfumu Yesu wambokela Isungi amameme engwe mpasi yekintanga kwange yentiaki watata mwanda velela engwenkena munalungukina kweisi watinina engwe mpasi yekintanga kwange yentiaki watata mwanda velela engwenkena munalungukina kweisi watinina engwenkena vongindudi mpasi ya mweseswa mvuma kumatatu engwenkena vongindudi nketo yebana ya sisa mukuma kyange bazingila mukintiona mukuma kenge yendombe mpasi wakatulwa mukiwai yindula mpasi ya mona mukuma kenge yendombe yindula yalubakila mpuku nkantilwa mveni mono ya gesekila Saya kwaku Vita nene yeti Kisa raifula falama Kadi yangi wa mona mamboe Alu matendo Matatu kwani ya filamu bau Bau bazau la swalwe Litala Nikodemi ye mfumu Yesu waenda kwa Yesu muyuvula mfumu waenda kwa Yesu muyuvula tata unsonge mampinda maku makizulwe Beno lubana bandwenga luzei mambu ya lusongele simakala mubeno bonzo mumbanu ya nowa engipiti bonzo mose ye tata noa Lemono kwa mesa dila mubau kimbangu wa iza mukulu kule
makenge yendombe mpasi wakatulwa mukiwani. Yindula mpasi ya mona mukuma kenge yendombe. Yindula yalubakila mpuku kantilwa mveni mono ya gesekila. Memono ya Isa Kulukule Kimangu wa Isa Kulukule Memono ya Isa Kulukule Kimangu wa Isa Kulukule Memono ya Isa Kulukule Kimangu wa Isa Kulukule. Katika jambemba wa mweni onso kwa mufu Ukamona fumwa longo yokele sandu ya ubandoki bafwema. Ukamona fumwa longo yokele sandu ya ubandoki bafwema. Ngenda mtima Mutala magesa na tewa Mutala magesa matewa. Mutala magesa matewa Mutala magesa matewa. idina ya zola Menga mame matengoka Zobeno lwatunga basi kya kala isitu katika jambemba wa mweni onso kwa mufu ukamona fumwa longo wizidi pasika mpuka kipeni satana Watina ubamona fumwa longo wizidi pasika makuka patina patina batantu nikitiona mayani menga momo matenoka imomo lukulu
asimukula zitwenya Mwaba utakululu mayangi menga momo matenoka imomulukulu waba ubakululu mayangi menga momo matenoka asimukula zitwenya unweki ilungu kyantisi wabeto bakimbangiste tukala mukiese Tukembela Tadisa Petelo tata watadisa Petelo tata watadisa Petelo tata watadisa Sadisu Petelo Petelo Oh Petelo Oh tata watadisa Gigi mangista Jasi ya kutoma Soba tombele tata Petelo Sabana baku, ulevo aku
bimisanga. Nzoto pe molimo mwanga na pesi yango na kimangu onazalaki lisusu na elikya te kasi ye ayaki kobimisanga. Tikanga na kumisa kimangu olingo na yezanga suka osoki na kanisi na kala kaka yende ayaki kosikulanga. Tikanga na kumisa kimbangu olingo na yezanga suka osoki na kanisi na kala kaka yende ayaki kosikulanga. Tikanga na kumisa kimbangu olingo na yezanga suka osoki na kanisi na kala kaka yende ayaki kosikulanga. Tikanga na kumisa kimbangu olingo na yezanga suka osoki na kanisi na kala kaka yende ayaki kosikulanga. Tikanga na kumisa kimbangu olingo na yezanga suka osoki na kanisi na kala kaka yende ayaki kosikulanga.
Isaya kene Muzaya yo Europa, Asia, Amerika, Oceanie, Afrika. Dunia bangongo ditungamene. Lutoeleza yako enovonza siyafukiswa. Lutomeleza yako enovonza siyafukiswa. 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 Kuvola na masuru siyafukiswa. Samba numungo dayaya Bendelesi itela mapumbanza longo Tunazanisi kasonga mza Lekanda ndombeza ya kwa kukula kunani Zinzamiza nzenza usamilanga Bendelesi itela makumbanza longo Kazangisi kasonga mza Lekana ndombeza ya kwa kukulwa kunani Zinzamiza nzenza usamilanga Ulungu kyansuke Kazangisi kasonga mza Leutimine Takasi modela mine Kyansuke Kazangisi kasonga mza Leutimine Takasi modela mine Songa munza Leutimine Takasi modela mine Ulubu kyansuke Kazangisi kasonga munza Leutimine Takasi modela mine
Zunda banafulu kondo kanikuka. Mpungi kubawani. Lu sutumuka. Kindu. Lukandama gi. Mukunda tinu. Pungi antitu suka tata fumalongo fumalibunu. Mkula moko. Gustavo, bonsoir passé, et moi, et tata, moi, Davidela. Tata Nzambi, Fumoto Yesu Kristo, tata Simoni Kimbabu, Tangani Pevi, Ndongo, Sadisi. Tukutondele, Ngebuena Wombote. Sede Lembami, Sede Yenge, Sede Wala Kazi. Levo kusikila na mutawe kaimani yeke nkuikizikia kumubando kambani nani waza yadio ufopeto talemokana kwetu tubando kasigini kwetu mutombe tufotiselu kila tia ye monanzabi mumeso meto makimuntu tufutilifunde la matoro talanibiwa masumo meto ko ende za kutudidilanga tutondele ndwaka tulweki mundhawe tukufikulu munanga drapo wonu kyanzole musabala bonso bona fukieto tuzole kanzole munkoki na tupano kaka kumongo imongo wa yeluseleli ukuziloku kayebaka ndwenga yetona kwa ngeseli ya mvali ika watu yikama jando kulo mimoko jeto na teye tunafokula tulombele nkuma mwanda velela watu diatisa muzora pange jeto se mwana etata mwanda velela Itamu ya kumweto Yesu Kristo Yesu la kwanzalu aseditu Yungo adia mwanda velela Bika wakalaga yetu tuka kwa yelemfu Se mwane mwanda velela Amen. Mukunda tinu. Kulula moko.
na kombo atata mwana patatu limo santu ndenge tolobelaki yango toyediki batelefone na biso soki okokanga te otia yango na mode vibraire pamba te ederangeaka bato telefone soki esone bato baza concentré distraction ekotaka yango tosenga likambo wana pamba te tokoti na mama na likambo banzambe na biso babimi limemia ezala na kombo tata mwana tata Molimo Santu tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani oboyeno ya misatu ozongi dans le 12 septembre 1987 au Kita. En 1918 au Zongi Lisusu. En 1951 au Yoko Zonga. Pona oko kisa maye oboka kolo Yesu. Yoko Zonga sa loposolo yindo nesika ne aliboso. Donc tosenga bolimisi papa na oya mabenyo so oto salaka olimisaka biso tata Molimo Santu opona libota oyo okotambolisa à travers loposo loyindo mobimba e okobikisama biso ya kimbangiste kozala kimbangiste ndenge olobelaka yango na nzoto mibale ya papa na ngenda eza vocation eza bolingo na bino moko bolingo na yo moko yango obenga biso tokomba kimbangiste tolanda yo ozala bana na yo yo ozala nzambe na biso me mpona kotala mikakatano mokili papa pasi ezali na mikakatano wana na biso mete okoka te yo nde kaka olatisa biso nguya na yo obomba biso obatela biso pamba te patrimoine oyo nkolo Yesu apesa na yo ke sena likolo epesameli tata Simon Kimbangu biso to héritier nango susi ezali ya kobomba mpe kobatela mibeko moyini atiki biso te yo longisa biso esengo ezali na ndenge nini olobaka na biso papa yango ekomi komonana na le 4 août yango olobaka biso ke nzete oyo ekweya epoli mayebo ebandi obima mayebo yango tozomona sikoyo mayebo ebandi na mayebo oyo ebandi papa sunga biso okosa biso na nkembo yango ya senano oyo poto mokili bamonake wi solo bakimbangisi balandaki nzambe po basekaka biso batiolaka biso bina bozala nini kasi lokola mayebo ebandi kobima deja ezomonana na miso mokili bazomona deja papa osetusa biso bitumba nyonso oyelaka biso yo mobundeli obundela biso maye nyonso oyo obongiseli biso papa ya malamu 2026 esi odemare likambo ya makasi oyo tosengelaka butu moi papa nzela ya kulumbimbi papa ofonga biso nzela ya kulumbimbi pamba te esika oyo toliela miel saka mayele etikalaka wana likambo wana papa osunga biso okosala biso likambo wana nzambe na biso po ete makambo no ndenge ezokotambola na kimia nyonso ekontinue kaka ya moke yango tozalaki nango na kombo ya tata Molimo Santu papa de la ville
yaka osisa wetikali. Merci. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. Bajeune, oye! Bajeune, oye! Bajeune, oye! Oye, oye, oye! Espoir de l'Église. Kamba, oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Oye, oye, oye! Yerusalemi, Diampa, Dikubanga, Tata Nambi, Fumbisu, Yetata Mwana Simo Kimbangu Changani, oye! Papa Simo Kimbangu Changani, oye! Papa Simo Kimbangu Changani, oye! Oye, oye, oye! Papa Simo Kimbangu Changani, Mwana Velela, Wazola, Wale Mzola, Buna Dia, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka. Muzola kwa seye mwana Tata Mwana Velela. Mesometo, Mamweni, Malembo Salamona Bankaka Zeto, ye masemeto mamingi. Makutumeto mpe, mawilu, momasaula mavingiringi nkulu zeto, bawamo, kansika bawamoko. Tumweni nzambi mumeto meso, bonso bukenina. Tuzeyimpe kumbwandi. Unu wene yetu kintwadi mu Yerusalemi. Bonso bona fuketo muna konso kya zole mungokela. Tukuzilongo kanga yebaka ndwenga kwa Tata Nzambi. Kansi Tata Mwanda Velela kayiza munkangala kakako. Wakulumuka yelu yalu yandula zulu. Twena kintwadi yeseyeto Tata Mfumambanza, Tata Nluengisi, Tata Nsonga Nzila. Yandi twasisu lwasinzili mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telu muteu Tata Mfumambanza vwende yeto mu Yerusalemi mutedika Kimbangi kadi yandi mbangi ya kimona meso mu mawonso na mavyoka nga mu Yerusalemi esungula mana mavyoka mungonda 5 masemeto maizivwanda mu Yerusalemi mukutokubikila mumvu wafunda limosi nkamavwa yelunana yevwa. Tulombele kwa sedi yetu Tata Mfumambanza tutela mane metubana tukuvana kembote faki.
bika tokubikelo moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedieto lendele ko kuvanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela nkanda nzambi yandivuma yangi mena ye kambi lya bandu bubena ye mfumu inzambi ikambi likakisodi la muvwadyo beto tudbankwa nsambu ekuma tsilulu zitwa silo kwa mfumu wetu Yesu Kristo vokwenda kakwenda kenda kutulombela nsadisi itata mwanda velela ulemba ninza tambula zizilungana na mubeto kanda ndombe wavwezuka kubakongo bangu kumongo wambanza mbola nkamba dikitu kidivo Yerusalemi dyampa tata mwanda velela tuka kina kyakala kya kumiye zole mungonda yavwa muvu wafunda dimosi nkama 8 lunana yensambo dya wakulumuka yewena yetu kintwade mu Yerusalemi matelumbukia unu yandipe utukutikisi bukazei tangu ya mpasi yetu kutuvingila mukutuvana ndwenga mpasi voto zaba bonso butulenda kukitabidila kadilumbukia kubu kieka mukwiza twalembo builo na siu bonso sio nuni musiongi tata mwanda velela tukulombele watela mabeto bana bakutokuvana kyambote faki Mkumbwa se ye mwana tata mwanda velela mkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
endelea kutofuata. Sidito wanzambi tata mwanda velela beto bana bakutukulombela bakafulu watusikiliza. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajen oye! Bajen oye! Bajen oye! Eunwe! Embazie! Bilumbu biakulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese koi. Sai voka sai koi. Lelo ezali mardi eza mokolo biso ba jeune. Oyo toyoka kama makambo 5 mois epai ya papa Mbenza. Ya solo tuko fete ya mama Mwilo. Boluki biso mingo papa ozomona te. Mingi bakete bazozelanga na monana ya. Toyibike mukonzi ya mboka. Tata président tikila ki biso devoir monene. Ya likambo ya koloba Nkamba ville sainte. Bakoza matadi ndenge atikaki bango na ya Kinshasa bayaki tozosola na bango oyo tokokanga pona Nkamba pona Yerusalem ya sika. Toyokani Donc moi makambo ezali ebele oyo tokobongisa na leta na biso. Entre temps ezalaki mpe mingi te ya kobima kotambola. Kasi oyoka pasi te. Donc biso moko toyebaki ke Kamba ezali Yerusalem. Quand mokonzi suka ya Yorobi ville sainte bendele emati be emati te. Bendele eza nini yango? Ezalaka nini bendele? Donc drapeau, hein?
ntango ye aye alobi yango o akomisi biso na esika wana tolobi tokomisa likambo ya tata Kimbangu bipai nyonso bato bayeba basosola ntina Yerusalemi ya sika. Alors touti kofete fete ya mama Mwilu bizaleli ya mama Mwilu toyebi ndenge yango ezalaki. Tala kaka papa Kimbangu bakangi ye kangi pe tata na ye oyo atikalaka bakangaka pe mama Kinzembo po babota ye bakangi pe bana tolo bafamille elakisi ke bamonaki pasi mama nde atikalaki wana nkamba mama Mwilu bongo bie bongo te alongaki bie alongaki te voilà biso na ndako toza komona kaka bapaya baza koya mpe bazouta mosika net na kote ya Mbanza-Ngungu Viaza ezaki mboka monene bato bazouta kuna na butu bakoya wana nkamba tina kumbi toujours Mbanza-Ngungu côté ya Brazzaville Boko Kinshasa Bibubo bazokoya butu pipa bato baza kobima ebele soki babondeli avant 5 heures du matin bazongi mpe bakolala na nzela te bakomi na bango epa na bango oza kotambola mingi mosala eza kotoka malamu ya kosambela na kosambela likambo ya tata Simon Kimbangu na Kinshasa mpe bagroupe bazalaki epai nyonso na Matadi epai nyonso bagroupe mpe makambo oza koleka kuna este kuna toza koyeba ndenge eza koleka kuna bakotinda mpe mikanda baloba ntango mosusu mpe ye moko papa Kimbangu na nkamba kopesa makasi elakisi ke mosala emonani etelemi lelo oyo drapo etelemi esengo te bango bakangamaki bamonaki mpasi mpona likambo yango oyo na mokili mobimba bango batikali koloba na biso totonga Yerusalemi totonga bie tokotonga te yango bamama afiki bayaki mpona ntinsani na mbalo na mole bamati mingi na bosani eloko moko te wana eza mapamboli na biso toyoki bamamoye tokolonga te ntinsani ezola bino na bapaki toyebi te ndani akokani apaki boyoki yango tolakisi ke mosala tozosala ya pamba te bilembo ekomi komona na ekomi pembeni wana esika wana na misala ekokota na Yerusalemi ya ndenge na ndenge soki biso tobongisi na leta okomona ekoya kitoko makambo nyonso ekozala bien papa batikelaki biso balobi makambo misato bolingo mibeko mpe makambo wana nde tokosimba makasi ezokotambola mokili mobimba ngai nasukisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
Merci, papa. Nama imanso boyebisi biso. Papa na makambo o lobi na biso na ntina na Yerusalemi. Pe efandeli ya Yerusalemi. Ba papa babanda ekoloba tango nyonso ete likambo na ntango na yango. O ndenge boyokanaka na ba papa yo moko papa Simon Kimba onkiangani ozali ko ndeko kokisa bilaka ndenge batata balobelaki yango na ntina ya ville sainte tolanda maloba o tokotiaka yango ntango nyonso me tozali kozongela mpe kozongela na yango ba papa balingilaki yango ndenge nini Yerusalemi fo ezalela eza na lompoto de tosengaki na batata pasteur soki message nyonso eleki bango nde bakoleka liboso baloba bango na lingala ekongo tozali kozongisa ntango nyonso message oyo ya papa Mfuma Longo papa dangenda kuntima soki tozali kozongisa yango na ntina mosusu te po mingi bazali kososola mingi basosoli te malgré tozokoyoka yango tokozongisa na bato ya presse batiela biso likambo ya papa Mfuma Longo papa dangenda kuntima lelo Nkamba ekomi ville sainte. Tata kikwenda kwandako jamude ya fintangu fune yetu shankufi jamuda mampangize tompi mpampasi zingi tubagengi jamuda kia minzile yambi bawu kabayuko fukina mawonso namba mwini mamingi mabayangi dikiri kansi makaka mafutu kubange mpasi yamuda nkiami beto konsontangu tulayendi konsontangu tubakiri kima kenda tudidi anapenkatu tukezi kote nsatu baudia kansatu ya wakana wafua kansi maka mambo mpasi munanzua kuwene na nswaswani kansi ngana muna furike kinzenza si nswaswani konso mtele katona mama mingiko balutelele dio bawu kabanzenzako bampangi jamana kiami beto bawonsono muntu atufuila mfumo ti Yesu Kristo yani watulombela pasivo beto dia katwakala muna mpaka yoyo bunatuka muna ntangu yoyo beto mpesu tubikwa ngavo bana banzabi tata Simoni Kimbangu sidi kututela vontangu ilanda sila tabula makanda izindinga bantu batuka munza ya mvimba si bakala yeno kintwadi muyindule nsawu za kimfumu kya Yesu Kristo kile kadi moneka mna meto meso kadi nza ya mvimba tukutakane muvinga kyaki kani ndo mbeta atasalu kya fuaka sala ngaka tulendo kunlanda kumna wao kenavo yanise kansi muna wao tomo na vosaluki kasala isaluki mosi kya nzami idi ado twanlandi la kadu tomo na moyani vo dienga dia nzami dia dingi dia kala muna yani magonso no mana magasidi tuma mamone kene tutezele vanga bona butulendele kansi bampangi mwana alutela muntu katungenzo ya mpira yi muna ntimani kadi votu tu di debrik tutamele tule matadi tutudi ebibaka tutudi den ludi ebawonso no minda mitomene ndele mpila mpila tufu ikini munzo yayi eske mnakatu kwa ntima metu nzo ya mpila yu na yetu anando ya mpila yu na yetu jena de kiesi kaya mene tukonzo tadiri di songa ngafo butona vavanza tufotu kwenda kaka kuntwala muntu awonso no buka widi ndinga na nzamu muna ntimani lende ndinga yoyo yele konsolo lesa wuma basambilanga kusentu kitu kidi nlandi
kusentu kitu kidi munkwikizi wele kuntwala hunigi mbadu batutangi ndunda tata pasere tengi kansi kubadika nonga tubona kana tata pasere nzila ya zibu kaina ya Zulu vokondo kwa landa aluve ye nsatu za mfumo ti Yesu Kristo mbebe to tubatata mvwala ou bien batata mfumo ndongo kitata mfumo ndongo nki bina c'est-à-dire tumbutele mkifransa bomba dio titre kansika titre kunko tsakuzuruko ngana ndio ndembolo kale mavango mana masola mfumo ti Yesu Kristo ki titre ya mtata mfumo ndongo mpamba sema vonge mkizi waludi idi adio nzweto kaya identiko c'est-à-dire kudi toujours kuntwala kar sekondo wunu kiki botena bombote mbazi tele yebelen teba katu tufeti kala bombote wunu kya kikesi kene yeto mutambulen kangu tu kini munza ya mvimba wizitela kwa ninge fofola kya muntu nani wakuzaya bobo wunu nge bizalandi bizukutadila. Chers frères et sœurs en Christ, envoyés par le Conseil œcuménique des Églises, nous sommes très heureux de vous accueillir dans ce bâtiment que nous avons voulu qu'il soit beau. Nous voulons le rendre réellement beau. Je sais très bien que depuis ce matin que vous êtes arrivés, en commençant par les centres d'accueil où vous êtes hébergés, et surtout hier quand vous avez pris le bus, avant de nous engager dans cette voie que nous avons suivie, je vous avais dit quelque chose. Nous existons depuis 1960, c'est-à-dire nous semblons être un peu libres depuis 1960. Nous sommes partis de zéro parce que depuis 1921, nous avons connu les persécutions. Les persécutions qui ont duré 40 ans. Ce n'est qu'en 1960 que nous avons connu une certaine liberté, comme je le disais tantôt, et cette liberté qui nous a permis de nous engager dans des voies qui nous paraissaient être un peu de temps en temps difficiles à suivre, mais pour essayer de combler le vide. Et voilà, vous nous trouvez au stade réellement neuf. C'est-à-dire, nous n'avons pas encore fait quelque chose de géant. Nous avons voulu commencer tout d'abord par construire ce beau bâtiment que nous avons voulu donner à Dieu. Nous vivons en bas, dans ce lieu où vous vous trouvez. Nous y habitons depuis 1960. Mais, comme il nous est dit, cherchons d'abord les royaumes de Dieu et le reste nous sera donné par surcroît. À partir de ce moment, nous avons cherché par tous les moyens pour construire quelque chose que nous devons présenter à Dieu pour lui dire merci. En mémoire, nous avons toujours pensé à nos 37 000 familles reléguées pour l'œuvre pour laquelle nous nous trouvons ici. 37 000 familles ont été reléguées. Et c'est comme ça, en montant ces petits plans, nous avons pensé à ces 37 000 familles qui ont été persécutées à cause de leur foi, déportées à des endroits réellement malheureux. Je regrette que vous n'ayez pas eu le temps de vous déplacer dans d'autres régions pour que vous puissiez voir combien nos parents ont souffert pour arriver là où nous nous trouvons aujourd'hui. Bien sûr, ils ont souffert à cause de leur foi. Ils sont morts à cause de leur foi.
Et pour cela, leur présence à côté de Christ nous donne de nouvelles forces qui nous permettent de découvrir les horizons nouveaux. Oui, nous avons encore beaucoup de problèmes, mais je pense, avec cette ferme volonté que nous avons de suivre le Christ jusqu'à la fin de notre vie, je pense que nous arriverons un jour à combler tous ces trous ou bien tous ces vides que nous connaissons actuellement. Je vous disais, depuis 1960, nous avons pensé construire ce temple. Mais nous avons connu une période drôle. Dès 1960, le 6 avril, que nous avons pensé démarrer le travail, mais ce n'était pas possible. Ce n'est qu'en 1961 que nous avons posé la première pierre, mais pour démarrer le travail, il ne nous a pas été permis. Mais par qui? Puisque nous avons posé la première pierre, on devait nécessairement commencer le travail. Mais nous n'avons pas pu le faire. Et chaque fois, dans nos prières, car les prières nous facilitent nos relations avec Dieu, nous avons toujours senti qu'il y avait une résistance. Et ce n'est qu'en 1976 que l'autorisation nous a été donnée de démarrer ces travaux. En 1976, le 6 avril, nous avons commencé à creuser les fondations. Et le 6 avril dernier, au moment où nous fêtions notre 60e anniversaire, nous avons ouvert ces bâtiments 60 ans après. Mais pourquoi attendre 60 ans? Je vous l'ai dit, nous avons connu des moments terribles, des moments qui pouvaient facilement nous décourager dans la totalité. Mais nous avons eu toujours cette idée. Nous décourager, ce serait une très grosse erreur de notre part. Vaut mieux de suivre le Christ jusqu'à la fin de notre vie. Les résistances de nos parents ont donné l'occasion de construire le temple que vous voyez ou bien vous êtes dedans en ce moment. Vous avez beaucoup d'imperfections constatées. Quand vous voyez tous les bâtiments, vous dites, oui, là il y a un vide, ceci manque, oui, c'est vrai, il est beau, mais nous voyons qu'il y a ceci, cela qui manque, etc. C'est pour dire que dans notre vie même, matérielle comme spirituelle, nous connaissons encore beaucoup de vides. C'est ça qui nous excite d'aller toujours de l'avant. Nous devons tout faire pour combler le vide que vous constatez dans ces bâtiments. Et je pense bien que chacun de nous fera tout son possible pour combler le vide que chacun, au point de vue spirituel, a. Même moi, j'ai beaucoup d'imperfections au point de vue spirituel. C'est pour cela que nous avons commencé tout d'abord par construire ces bâtiments et maintenant doter Nkamba de tous les éléments de base pour rendre la vie à ceux qui nous visitent une vie facile. Leur donner les occasions de vivre comme ils vivent décemment chez eux. Hier, quand nous sommes arrivés, ou bien ce matin, et quand j'ai constaté les grosses lacunes dans des maisons où vous a logé, ça m'a beaucoup travaillé. Ça ne m'a pas donné l'occasion de me reposer. Pourquoi? Parce que je vous ai donné un peu l'occasion de voir là où il y a encore beaucoup de vide. Or, ce sont des choses de première nécessité. On devait démarrer par construire de beaux bâtiments. Mais cela n'a pas plu à Dieu. Ces bâtiments que vous voyez, nous les avons commencés le 12 octobre dernier. C'est pour recevoir dignement les personnalités qui nous visiteront. Et prochainement, quand vous nous rendrez visite, certainement, vous ne serez pas dans la même situation où vous vous êtes trouvé ce matin. En arrivant en Kamba, on vous a logé dans des bâtiments où il n'y a encore rien. J'étais moi-même, franchement,
coincé, on dirait étouffé. Pourquoi? Parce que j'ai constaté qu'il y avait beaucoup de vide. Mais je m'en excuse, nous avons voulu tout d'abord rendre ces bâtiments beaux, le finir avant que nous nous engagions à faire d'autres dépenses et donner l'occasion aux amis qui nous visiteront prochainement de dormir dans des maisons et qui sont réellement dotées de tous les éléments de base. Mais sinon, je pense que ce n'est pas pour la dernière fois que vous foulez les sols d'un Kamba. Je sais très bien que je vous recevrai encore plus tard si le bon Dieu le voudra. Mais je sais très bien que si nous les suivons avec foi, nous aurons l'occasion de nous revoir. J'espère beaucoup et qu'en entrant chez vous, vous aurez toujours à dire à nos frères et sœurs en Christ et que nous devons nous aider les uns les autres. Nous devons prier les uns et les autres pour que nous puissions un jour nous trouver à côté de Christ. Si c'était aujourd'hui que nous devions aller nous trouver à côté de Christ, je le disais tantôt à nos fidèles, on m'appelle le chef spirituel, ou bien on m'appelle son éminence. Oui, c'est bien beau d'être appelé son éminence, chef spirituel, mais si c'est un simple titre, alors c'est une perte. Mais je voudrais surtout être chrétien. Être chrétien dans ce sens que chacun de nous doit avoir une base. Essayer d'imiter au maximum voulu notre Seigneur Jésus-Christ, lui en tant que Fils de Dieu. Il est venu vivre ensemble. Il a dû payer même l'impôt, malgré qu'il est le Créateur. Mais il a dû accepter, en tant qu'humain, comme il a voulu, accepter toutes les conditions humaines. En tant que Dieu, normalement, il ne devait pas suivre ses pas. Parce qu'il est le Créateur de toutes les autorités qui existaient en ce moment. Mais il s'était soumis comme un simple homme. Et nous qui sommes chrétiens, nous devons suivre son exemple jusqu'à démontrer aux yeux du monde que réellement nous suivons le pas de Christ. Ses responsabilités sont énormes vis-à-vis de la population qu'il dirige. Et à ce titre de chef spirituel, je suis conscient que mes responsabilités sont énormes. Et tout ce que je dois faire attention. Parce que je serai facilement copié de la part de nos fidèles. S'il y a une incartade quelconque de ma part, nos fidèles ou bien nos chrétiens me suivront parce que le chef spirituel le fait et automatiquement je suis suivi. Et quelles seraient les conséquences à la fin de ma vie? Tous ces mondes-là me rendront responsable. Et je crois que le Seigneur ne sera pas gai en me recevant en tant que chef spirituel, son éminence, Mfouman Longo, comme on m'appelle ici au Zaïre, que chacun de nous prenne conscience de la mission qui est la sienne et surtout de ses responsabilités d'être chrétien autour des païens. Quels sont les exemples que nous donnons? Nous devons être le modèle pour que les païens puissent copier ce que nous chrétiens nous faisons et à partir de ce moment-là, nous allons construire une très grande maison que nous allons présenter à notre Seigneur Jésus-Christ à la fin de notre vie. Sinon, je m'excuse encore une fois de vous avoir fait souffrir et que je continue à vous faire souffrir. Et tantôt, nous allons encore reprendre la route et souffrir de la même façon. Réellement, j'ai la honte, mais j'ai la joie parce que le bon Dieu nous donne de temps en temps l'occasion de nous découvrir le devoir que nous avons encore à faire. Parce que quand nous voyons que de Kinshasa jusqu'ici, il y a à peine 225 km, mais la route nous a paru très longue. Pourquoi? C'est à cause des 72 km qui sont encore à un état malheureux. C'est pour cela que nous avons connu cette situation. Mais nous espérons et qu'à l'avenir, le Seigneur aidera. Nous trouverons quand même les gens de bonne volonté qui nous aideront à faire de cette route
De ce moment-là que peut-être vous viendrez à votre aise. Nous faisons de temps en temps un voyage aller-retour pendant la saison sèche. Nous pouvons venir en Kamba le matin, dans l'après-midi nous rentrons. Mais cette fois-ci, ça a été, je m'excuse encore une fois de vous avoir fait souffrir. Le plus difficile. Encore mes chers frères et sœurs en Christ. Merci beaucoup. Tout ça. Tatanzami mfumoti tamwanda. Diwa tufilisile mfumoti Yesu Kristu. Tuminlongi. Tumeni kyo tugeni. Mpasivo tasonge mbandu. Bana bena bapakanu balembulu kuzaya bakuzaya. Bana balembulu kusadilanga bakusadila. Kadi ngekwa kuintete ngekwa kumbensuka. Muntu yani na muntu. Ngeye tatanzami muna bilumbu bisamba nu muna bitano yidike byabyo muna mpova. Ngeye wa mwanavo bima bebe wonso no biwavange na muna mpova kakabya kalantinuko. Yade la byonkatu. Wabonge nteke wayidike muntu walenda kwa kuvuva mpeko nteke yoyivondeni mutinu mosiko ne bibulu tuvanga ko to konsomana matuzolele kansi wa mwanavo mfumu ikondo no munabya byo nkada mpemba ukisana vo yani tata nzambi kuna zulu mono nkada mpemba vanza ngeye bongele muntu unkitulisi mwana ko kadi umvumu nino munanzunu muntu nduno suweka vo ivalere inene ntibe bio vanza nkarampemba wabuisa karampemba wizo kungala kana wateza mana kitinu kine ke yandi kanswane kansi bonge makina munampo nyoka yovele kwa maheva gadambo niko mfumu dikasila buna kazolanga kovo mane mene yani makalampe ko muntu kumuni wonga ko kadwa mana diake ga mutu yokitikidira kanzambi mama wabwa wabuisa tata tukantanga mpile yina katubi kodi aka mfumu yisubukizidi be tutuzabakanevo keleka angula muniki fani kyakudia munenkyami ngeye wazola dio yani mwana nzambi kansi bongele kwa nini to muntu waizikituka kwa ni kibeni muntu yekengo mpe zubule mfimo komona nakuluzo fuidi mwana nzambi bosi kalenda fuila pasivo beto tata nzambi mfumoti Yesu Kristu tata mwanda siza wonso nozenda munzo yayi bulwa twatula mwana nchampevi yaku pasivo kile ka bonso mene temple diadi beto ba wonso no mwana katukwa ntima mieto twatunga dio pastor tamule mo yanvu nsamu sakumunu yazi siza wonso tasale salu kenge mwa ita salu mpiki salu kenge mwanda velela beto ba wonso tukotele monzo yayi yambala twa sa wana mfumo longo papa tina ya mboka oyo ndenge nini mboka oyo kukikotongama oyo mboka nini oyo malgré que msusu na français yango tokosenga batata pasteur papa de Gaulle papa Sylvain poete kananu kokanisa makanisi mbandenge komi oyo toyoka ka français toyoki ke mopaya nyonso soki aye azo esika uti bavidi
ezali kobakisama. Tozomona to tozomona bankangani et que plafond ndenge bapapa balingelaka yango na biso bajuge ki baye Yerusalemi ya kala etongamaka na mpasi oyo mpe ezali kotongama na kasi na Yerusalemi ya kala ndenge basilisaka tata nzambe akanisilaka bango apesaka bango mopapa bango kinia biso mpe yango papa Simoki Mbangu Nkianga kosenga biso tango nyonso pona milimo na biso ndenge tolandeli yango na maloba papa Mfuma Longo papa Munankhumbo se mwana mwanda velela lenzambie to tata Simoki Mbangu Nkiangani tata nsonga nzila mukutuvana mvo na kombo tata mwana pe tata Mulimo Santu batata ba mama tolandi papa diangenda kontima Joseph na mokolo ya le 1er décembre 1981 tempele oyo esilai kofungwa na de avril papa ayambaki bapaya minene ya ekosangisaka mangomba oyo bakosambelaka Kristo Jésus Christ ayambaki bango uta Kinshasa bazwaki nzela bakomi mbanzangungu bazwi nzela mabale eteni ya libo o bazaki na kati ya tempelo parti wana révérend Survin yende akolimbola ngo na Lingala po biso nyonso tolanda makambo nini papa lobaki na biso bana baye parti mibale nde alobelaki na français asadresaki na bamembre ya conseil communique des églises ezalaki na français yango mpe totraduire yango mpe en deux parties Lingala papa Sylvain sa kotanga yango oya Kikongo nga pe na kotanga yango ambo tokopesa maloba na bambuta bandeko na biso bazali pembeni yawa na Lingala bongo na kolandela na parti ya mibale na Kikongo na kombo na tata Santu ndenge conseiller principal révérend Matondo alobi malobe kabwane biteni mibale ya yambo papa lobaki na biso bandimi bana na ye bakimbangiste na alma na français pe Lingala pe eteni ya mibale aye koloba na délégation kimine des églises no oyo ya lobaki na biso baki totangi yango na Lingala epai ya batata pe bamama na kokende mosika te tozali na tango mokuse tosali bango pasi na butu pona nini nzela ezali ya mabe bamesana boye te oyo nyonso bamoni sope esalaki bango pasi pona nini biso ezali tango nini totambolaka tango nyonso tozwaka soki pe ezali te totikali na nzala kasi makambo mosusu ezali pasi ezali ndenge mosusu kasi soki esika ozali mopaya ezali pe na likeseni ndenge nautaki koloba tozali na makambo mingi te
bayebisi biso yango ete bango bazali bapaya te, bazali bandeko. Pona nini biso banso moto akufela biso ezali nkolo na biso Yesu Kristo, yende so asengelaki biso po biso pe tozala kati na lopanga wuta na tango wana. Papa Simon Kimbangu ayebisaka biso ete tokoyamba bikolo pe minoko ya ndenge na ndenge na bino elongo pona kokanisa ya bokonzi na nkolo Yesu Kristo. Ya solo toyangani na esika oyo, c'est-à-dire na nkamba, po ete tata soki asalaka nde tokokaki kolanda ye te, po azalaki le tata pona biso. Kasi lokola tomonaka ete mosala na ye ezali kati na ye bobangi pe mayele ya bonzambe kati na Papa Simon Kimbangu. Makambo nyonso atikelaki biso yango nde tomekaka kosala ndenge tokokeli. Kasi bandeko, ngai nayebisaka bino ete moto na moto atonga ndako ya lolenge boye kati na motema na ye. Po soki totie babrik bamabanga, totie toiture pe manso masengeli lokola ekoki na ndako na boye, na ndako ya boye, ebon lolenge boye soki ezali kwesili nano te. Ete na bomoi na biso awa na nse ebongi tokendeke kaka liboso, tozonga kasima te. Yoki mongongo ya Nzambe tata to ya tata Nzambe na motema na ye pe alandi yango ekokende kolakisa ye esika ya kuna na liboso kokoma land sima akokoma na liboso. Lelo bakoloba na lokola okomi pasteur nde nzela ya likolo. Soki olandi pe baganga Nzambe to batambwisi, tokanisa teke soki tozwi batem tokomi bandimi topusani nkengi longi selo. Soki tosali posa ya nkolo te, toyeba ete nzela efungwami te, ezaka kokangama. Donc tosala posa ya nkolo bolingo mibeko misala. Voilà. Ou bien batata mfuma longo ezali nini? Ndenge bako kasi titre ekokotisa ki ezaleli na ngai ezali ya malamu te, oyo elinga soko na saleli yango te. Na ngai ya mfuma longo ezali pamba, mbano to litomba malamu na kozwa kaka soki
ndimi ya solo. C'est-à-dire titre ya malamu pona Papa Mfuma Longo ezaliki mondimi. Yango wana ndako na biso koloba. Ndenge toza kokola ebongi tokendeke boso. Na ndenge kimondimi na biso tokome bandimi. Ezali ya malamu tozali kopusa tozokende liboso ole ya kozonga sima. Bi topakoli potopoto boye te ebongi tozalaka lelo yo tozali nese ya pamba nani ayebaka yo lelo yo bayei kolandanse ayaki koloba epai ya délégation d'église nde traduction littérale na lingala ezali boye na kombo na tata mwana pe molimo santo bandeko na ngai na nkolo batindami ya conseil écuménique des églises tozali na esengo ya koyamba bino na ndako oyo ezalaki oyo tolingaki ete yango penza pe ezala ya kitoko na yebi na bolamu tongo ya lelo tango tokomi longwa na centre d'accueil c'est-à-dire na Kinshasa bozalaki kofanda pe lisusu lobi tango bozwaki mutuka bus yambo bokota na nzela na yebisaki bino likambo pa ebimi pe telemi wuta 1960 elingi koloba ete maki na mwa bonsomi wuta mobu ya 1960 alaki ata na eloko moko te tobandelaki na 0 1921 tozalaki ya minyoko c'est-à-dire na colonisation kino na 60 na le 24 décembre 59 nde reconnaissance officielle presque na suka ya mbula ya 59 nde lingomba toloba kuna nde reconnaissance officielle na premier régime nde na 1960 ozwaki personnalité juridique mais kuna na 21 nde historiquement mais lingomba ebandi na 1960 comme bi kuna tozalaki na minyoko c'est-à-dire na boloko nyoko yango ewumelaki mibu tuku minei kaka nde na 1960 tozwaki mwa ndambo ya bonsomi ndenge na utaki koloba mwa bonsomi wana epesaki biso ndingisa ya kolanda banzela oyo ezalaka na biso pasi batango mosusu kasi na ntina ya kobomba na biso bozangi na biso plutôt pona kobomba bozangi na biso ndeli elakisi ete nano tosali eloko tolingaki nano totonga pe tolata ndako oyo ya kilo oyo topesaki likabo epo bozali wuta mil biso ete toluka matikali makopesamela bino nsima wuta na ntango wana tolukaki na ndenge inso pona botongi ndako oyo tokotalisa na nzambe makanisi na biso ekendaki ntango inso na mabota
tuku misato na sambo, dire 37 000 familles. Nge banyokwamaki na ntina ya kondima na bango, batindamaki na bisika ya pasi pe mawa, na yoki mawa po ete bozwi tango ya kokoma na baregion mosusu te, po ete bomona ndenge nini batata pe na nkoko na biso bamonaki pasi po tokoma na esika oyo tozali lelo. Donc pour dire que temple etongamaki eza na 37 000 places assises en raison ya 37 000 familles déportées bankol, c'est-à-dire ezali pe reconnaissance ya bapapa to ya biso lingomba na pase na bango oyo bamonaki. Bamonaka pasi na ntina ya kondima na bango, mingi pe bakufi na ntina ya kondima na bango. Kozala na bango pene ya nkolo Yesu Kristo epesaka biso makasi ya sika, to epesaka biso makasi ya sika oyo etalisaka biso makambo ya sika ya solo. Tozali nano na mikakatano ebele, kasi nakanisi ete lokola tozali na molende na nkolo Yesu, na banza tokokoka kozipa mabulu nyonso na bisika tozangisi kosala na mokolo mwa lelo. Na yebisaki bino uta 1960 tozalaki na likanisi ya kotonga tempelo oyo, kasi tozalaki na tango ya mpasi. Na le 6 avril 1960 nde tozwaki likanisi ya kobanda mosala yango, kasi ekokelaki biso te kosala. Tozelaki mobu ya 1961 po totya libanga ya yambo, kasi pona kobanda mosala epesamelaki biso ndingisa te. Lokola totyaka libanga ya yambo première pierre, ebongaki tobanda pe misala, kasi tosalaki yango te. Tango inso na mabondeli na biso po ete yango etiaka biso elongo na Nzambe, tozalaki komona ete mikakatano ezalaki nanu. Kaka nde na 1976 tozwaki ndingisa ya kobanda misala. Donc elingi koloba ete libanga etiamaki le 6 avril 1961, mesengelaki misala temple ebanda, me mikakatano ezalaki na molimo. Papa Simoki Mbangu apesaki nanu nzela te, yango malembe mabondeli kino pe ba retraite salamaki, nde mitema ya bato ebongaki, nde Papa Simoki Mbangu ya kopesa nzela po ete Papa Mfuma Longo na biso elongo to banda misala. Donc pona koloba ke temple batongango na loyenge te na tembe te na concurrence te, mais esengeli volonté ya Nzambe pesama po ete bino bosala yango. Donc ezali question ya ba règle yango papa de angenda landaki, yango temple na biso ezali na lukumu makasi pe spiritualité ezali makasi. Kaka nde na 1976 tozwaki ndingisa ya kobanda misala. Na mobu ya 1976 le 6 avril tobandaki nde kotimo la fondation, pe na le 6 avril euti koleka na tango to zalaki kosepela na ntina ya mibu tuku motoba ya lingomba. Tofongolaki ndako oyo sima ya 60 ans, c'est-à-dire banda le 6 avril 1921, 6 avril 81, 60 ans. Kasi ntina nini ezelaki 60 ans? Na yebisaki bino
tozalaki na nse ya minioko. Tango mosusu tokokaki kozwa bulembu ya libela, kasi tozalaki kaka na likanisi ete tozala na bulembu elingaki ezala mbeba monene mpo na biso soki tozalaka na bulembu. Ebongaki bobele tolanda nkolo na biso Yesu Kristo kino suka ya bomoi na biso. Bopikiliki bankoko na biso esali ete tokoka kotonga tempele oyo bozali komona pe bisika bozali. Bomoni bisika mingi ezali malamu te. Tango bozali kotala ndako nyonso, bozali komilobela esika boye ezangi eloko boye ya solo, ndako ya kitoko kasi biloko mingi ezali kozanga pe bongo na bongo. Elingi koloba ete kati na bomoi na biso, na bonzoto pe na molimo, tozali pe na bozangi ebele. Yango nde ezali kopesa biso mposa ya kokende kaka oliboso. Ebongi tosala manso masengeli pona kozipa bisika biye bizangi na kati ya ndako oyo. Nakanisi ete moko na moko kati na biso akosala manso esengeli pona kozipa bisika ya mbeba na molimo na ye. Atako ngai moko nazali mpe na bambeba na ndenge ya molimo, yango wana tobandaki nanu na kotonga ndako oyo mpe sika oyo tokotisa awa na nkamba biloko oyo esengeli kozala, po ete baoyo bakoya kotala biso bazala na kimia na kopesaka bango esengo ya kofanda malamu lolenge bakozalaka epai na bango. Lobi tango tokomaki soki tango namonaki bisika oyo esalemi malamu te na bandeko na biso, bisika batie bango, c'est-à-dire esika bazalaki loge balalisaki bango, ezalaki epesaki to esalaki ngai pasi mingi, epesaki nga kimia te. Pona nini nalalisaki bino bisika oyo esili nanu malamu te? Nzoka nde ezali biloko ekoki kozanga te. Ebongaki totonga nanu bandako ya kitoko ya lokumu, kasi esepelisaki Nzambe te. Ndako oyo bozali komona, c'est-à-dire centre ya weno, tobandaki yango wana esika balalisaki bango ezalaki na centre ya weno. Na mintino. Na mintino. Na mintino. Merci papa. Tobandaki yango na le 12 octobre eleki pona boyambi ya minene. Bayaka kotala biso na mbala ya sima. Tango bokozongela biso solo bokozala lolenge bozaleli lelo te, ndenge bokuti na tongo ya lelo na nkamba Yerusalemu. Balalisi bino na ndako moko ezanga ata biloko. Ngai moko namonaki eloko na sala te, lokola moto bakangi, ndenge ngai moko namonaki bozangi ebele. Wana ndine centre ya kalawe ya weno. Ingeta papa. Oba chambre mususu na katikati zanga fenêtre.
nasengeli yango bolimbisi po ete tolingaki nano kobongisa ndako oyo tade ndako ya Nzambe kosilisa yango yambo ya komema mikumba ya misala misusu pe kopesa nzela na bandeko bakoya kotala biso balala na bandako oyo ezali na biloko binso bikoka kasi na tie elikia ete ezali mbala ya suka te boye koniata mabele ya nkamba na yebi na malamu ete na koyamba bino lisusu kuna na liboso soko Nzambe akolinga na yebisi malamu ete soko tolandi ye na kondima nyonso tokomona na lisusu elikia na ngai ezali ete na bozongi na bino bipai bokozalaka bokoyebisa na bandeko na bino na nkolo Yesu ete ebongi na biso tosalisana ebongi totiana na mabondeli po ete tozala banso pene ya nkolo Yesu soko ezalaki nde lelo tozala pene ya nkolo Yesu ndenge nalobaki na bandimi na biso bobiangami to bobengaka ngai chef spirituel mokonzi ya bule soko pe son éminence na ndimi ezali nango malamu ya kobenga nga chef spirituel to mokonzi ya bule soko pe éminence kasi soki ezali na yango kombo ya pamba to titre ya pamba wana ekozala ntina moko te nalingi nazala bobele mokristo kozala mokristo na ndenge ete moko na biso ebongi azala lokola likunzi amekola na ndenge inso nkolo na biso Yesu Kristo ye mwana na Nzambe ayaki kozala elongo na biso aliaki bilei moko na biso alataki lolenge moko na biso afutaki kutu mpako ya leta ye mokeli ya manso kasi lokola azalaki moto ndenge elingaki ye andimaki minyoko miso ya mokili na bonzambe na ye akokaki pe koboya minyoko yango po ete ye azali mokeli ya bokonzi to ya bakonzi nyonso ya mokili kasi ametikaki lokola moto azanga ntina biso bakristo ebongi tomekola ye kino tolakisa na miso ya bato ya mokili ete tolandaka solo matambi ya nkolo Yesu mikumba tozali na yango ezali minene na miso ya bato yonso bato oyo bazali kotambwisa na komema kombo to titre ya chef spirituel na yebi malamu ete nazali na mokumba monene nyonso oyo na kosala ebongi esalema na bokebi makasi po ete bandimi na biso bakolanda ezaleli na ngai na pete soki mbeba emonani epai na ngai bandimi bakolanda ngai po ete chef spirituel asali bongo bakolanda ngai pamba litomba nini na kozwa na suka ya bomoi na ngai ose ya ntango bato banso bakotalisa ngai bakolakisa ngai mokumba ya mabe pe nakanisi nkolo Nzambe akosepela na ngai te oliboso na ye na kombo oyo
na lata ya chef spirituel to son éminence Mfuma Longo ndenge bakobengaka ngai awa na Zaire lelo RDC. Ebongi moto na moto acha makanisi na mokumba oyo epesameli ye na kotalaka mokumba ya kozala mokristo na kati ya bapakano. Ndakisa nini tokolakisa? Ebongi tozala bakristo bandakisa malamu po ete bapakano bamekola oyo biso bakristo tozali kosala. Uta tango wana tokokoka kotonga ndako ya monene koleka oyo tokotalisa epai ya nkolo na biso Yesu Kristo na suka ya bomoi na biso. Nazongeli kosenga bino bolimbisi na ndenge na monisi bino pasi pe bozali kaka komona pasi. Kala te tokozwa lisusu nzela ya bozongi pe konyokwama lisusu ndenge moko. Ya solo nazali na nsoni kasi na tondi pe na esengo po ete nkolo Nzambe azali kopesa biso nzela ya bokutani ya koyebana. Malako tozali nango ya kopesa po solo totali kolongwa Kinshasa kino awa ezali nango kaka 225 km Kinshasa Nkamba. Kasi nzela emonani lokola molai mingi. Pona nini? Ezali na ntina ya 72 km oyo ezali nano na mabe mingi. Ya mabe mingi. Yango nde emonisi bino mpasi oyo sadi tronson Mbanza-Ngongo Nkamba. Toche elikia ete kuna liboso tokomona bato ya motema malamu oyo bakotonga nzela oyo pe bakokomisa yango nzela ya makadam, c'est-à-dire goudron ekokota nzela prince ndenge tobengaka yango. Kuna liboso tozali kokende tokomona bato ya motema malamu oyo bakotonga nzela oyo ya Nkamba Mbanza-Ngongo Nkamba pe bakokomisa nzela yango makadam. Yango tomoni lelo na nzela ya papa président république son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye kokokiselaka ya papa Diangenda. Na tango wana solo bokozongela biso na kimia nyonso. Tosalaka tango mosusu mobembo ya kokende pe kozonga na ntango ya ilanga aller retour Kinshasa Nkamba. Tosala aller retour na tango ilanga. Okoki koya na Nkamba na tongo pe ozongi na yo na pokwa. Kasi na mbala oyo nzele zali mabe pe molai mingi. Na sengi lisusu bolimbisi na mpasi oyo na monisi bino. Ndenge pe balalisaki bino na bisika ya pasi. Lisusu bandeko na ngai na nkolo Yesu na tondi bino mingi na ndenge bo yaki kotala pe kokundula biso. Na tondi bino mingi. Nde sika wana papa asukisaki maloba na ye na kombo na tata mwana pe Molimo Santo. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo eteni oyo ya maloba papa Mfuma Longo na bapaya elobamaki na français elombemaki na lingala epa papa sikoyo tolimbo nango na Kikongo elobi boye kwazi mpangi zame muna mfumu beno lutumunu kwa conseil œcuménique des églises kowe tuna yekiese mayangi mukulutambula munzoyi
nzoyi twakala yensatu mutomesa yo yevyengisa yo ntomene zaya votuka unweki mumenemene mundu wake to tuka kuna lwakele ku centre d'accueil ye mazono mpe kina lwakotele mu bus ye baka nzila na temba nzangungu mpitu mulanda nzila ya ntoto ya lutela diambo di mosi dibundu dia vaika ye telamiswa kuna tuka muna mvua 1960 disonge levo tuka twabaki la fiki mpwanza muna mvua wa 1960 katwakala konso kimako twayantika mawonso muna mphavala kadituka 1921 twakele zingilanga munsi ya mphasi zozo zato mazingila mimvu makumaya 40 ans muna mvua 1960 twaiza baka findambo fya kimpwanza bonso ilusonge ledio fikimpwanza kyokyo kiatuvana nswa mulanda nzila zankaka zina zakala yeto mphasi munthangu zankaka kansi bukinavo twazola sweka umputu weto idiau lutulwaki di mungiantikilwa bisalu byetu disonge levo kwa tavengiti jambu di mosi dineneko twazola ntete twatunga yetomesa nzoya ziku yi twatambika kwa nzambi eto bonso nkailu twena mumunkamba vafulukikilwena tuka mumvua 1960 kansi batutela vo lusosa ntete kimfumu kya mazulu mamoma sidi lusinga muvewa tuka nthangu ina twasosa bonso bufwene mphasi mutunga nzoyi yina tufwete songa kwa nzambi eto ye kumvutitila matondo mayindu meto nthangu za wonso twakana kwabana bakanga mayi bafilwa nkole mukuma kya kisalu kina kituka sefulweki 7000 familles salu kiki amena yimu yula babo bamweso mphasi mukuma kya lukwikilo lwawo bafulwa mu izunga mphasi ye kiadi kaka muntima ululembo lobaka nthangu ya kwenda zieti muzi region zankaka mphasi lwa visa mphasi za muna mase ye nkaka zetu ye ndwaka tulweke vana fuleki twena mulumbweki mphasi za zingi bamwese swa mukilo lwawu babingi mpe bamanofwa mukuma kya mukala lukufi Yesu Kristo di kutukutuswanga di kutuvanga ngozolo zampha zina zikutusonganga nsalo zampha kieleka twakinu yenkhaku za zingi kansi tuzeyevo votu tatamene mumfumu Yesu Kristo nsidi vuvuvo sitwalenda zika maulu mubifulu tulembolo tomisa na teye muunweki yalutela votu ka 1960 twakala yingindu mutunga tempelo didi kansi twakala ye munambasi kina kile 6 avril 1960 yiza yantika kisa kansi kanako twavingila temu na 1961 muntulu lwa tadi yanteke première pierre kansi mpe katwa tambula kaka luveko ye katwa vanga mpe konso diambuko konso kadi kalanga dintwadi ntambieto butwake mona vo nkaku musu zakele kaka yetu butwalwaka mumvua 1976 twave wanswa mu yantika bisalu ikine kya le 6 avril 1976 twayantika timuna fondation idina vomuna kya le 6 avril ivyokele munthangu twetikembela munkinji wa ndungusulu wa mvu makuma samba no 60 ya medibundu twaiza zibula nzoyi kuna nima mimvu makuma samba
mu kyama twalungisila mvu makomasamba nwe yalutela vo twakele zinge la munsi ya kiwai kina kia vita kutuyoyisa mvimba kansi twakalakaka ye mayindu vo tuyoyele mvimba ngadi ya vita kala mphasi mubeto dia moneka vo mbote twatatamana landa mfumo wetu Yesu Kristo na teye mbaninu nkhaka zeto bubazindalala yatuvana ngolo mutunga tempelo didi mulwena yelwiti mona mumeno meso bonso lwiti dio mona bisalu bia bingi ka bia manisietiko munzo yoyo lwiti zaya kwenu ye mona konso vana valembolo tomeswa vena ye nkondolo za zingi dia ludi nzo ya mbote kansi bia bingi bikondolo mo disongelevo nkati kwa zingu kietu vavantoto diakala mukinitu diakala mukimwanda tuena mpe nkondolo za zingi idina tukalanga yentsatu vo tuende no kaka kuntwa difwene kwa beto muvanga mana mafwene mphasi musikidisa mana makondolo munzo yi disongelevo mosi mubeto kafwete sangolo mphasi muzika mambima mo yevuluza mwelandi mono kibeni ngena mpe yemambi makimwanda idina vo twayantikila ntete mutunga nzo yi ye twakotisa mumunkamba bina bya wonso bifwana kene mudiambu vo bana basinga kuiza kututala bazingila yetu mukiese yeluvuvamu bonso bazingila nga nunantizao kina suizi luaka mazono nga tumpe unu munsuka ya mona bifuru bia bio bilembolo tomeswa muzinzo mulwena diampanga mphasi beni ya kalabeni wavuva mako munkyama bu yalusongele bifuru bio ya mona vonkondo lozozo nga kazifweti kalako nga twavitisa tunga zinzo za mbote za zimfumu kansi kadia yangedika nzambiko nzoyo yi lweti mona twabantika yo mutunga mukiale 12 Oktobre iluti di mudiambu dia tambula zinzenza zeto za zinene kuna sentu kina silwa vutuka lwatuvutukila kiele kasilwa kadila ka bonso lwena bu mulumbo yekiko bonso lutulwaki di munsuka mumunkamba tuloleke se muzinzo za kondwa konso kima kia mona nkhutu dina mfeti vanga ko vana vao yakele bonso muntu bakangi di mumona vuma mingi matukondolo nthomene dio lombe la nlemvo kadi beto twafidisa ntete tunga tempelo didi twamanisa dio mpitu mutambu la bizitu bya nkaka bya bisalu kinu mana twayidika bifulu bya mbote yelungisa bya bio mphasi twatomatambu la mpangi zetu nsidi vuvuvo yi inkumbwa nsuka ko mukwizi kutu diata ntoto wankaba ntomene dio zayevo si ya lutambu la kwa kuna sentu vota tanzambi zolele tuzeyevo tunlendi sikila no twatela kwa zimpangi zetu vo difwene twakisadisa beto ye beto tufite kudifila sanga muna bisambu mpashi tokala lukufi ya mfumu wetu Yesu Kristo vo unweki dilunga ne mukala lukufi ye yandi bonso ya vuvela dio kwa minkwigise mieto pana kumbokelanga chef spirituel nga tusone eminence ntambudidi kwame jambo kwa ni mkumbokela chef spirituel kieleka ntsoni yetifwa kansi nzele yekiese muntima bukina votata nzambi utovene nzila mumonana
yezana yebeno dimosilu songele edi vo tutadidi tuka kinsasa yeloaka kunkamba zi kilometre 225 koni kansi ya tini kianzila ntoto yena kilometre 72 kilometre yo yena ya mbiki kilo yena itu mwese mpasi zozo ilu mwese mpasi zozo tusi ivuvu kuna sentu sito mabantu bantima membote banti batutumila yo etula yompe madamu unantango yina kileka si batufutukila unalufuva mulufweni ntango zankaka mumsongia sivu tukwenda ngampe yevutuka lenda mpe kuiza kunkamba mumemene yevutuka mpe kukinsasa mkokila kansi butu sidi kadi lendi salenda kanako kadi nzila yena yambi imoneke ne bonso yanda lemvo diaka ilu lombele mukuma kya mpasi ilu mwesese ibonso mpe uloleke se fulubya mpasi pangizame mumfumu Yesu ilu toneleki kilu kadi ilu tambudidi kuiza kututala ye kutusolola ilu tondele ben na nkumbwa se mwana mwanda vele Nengo to solaki program la komate nengo to solaki ningisabata tamu ngomba abandalaki maloba na ye na kotalisa biso liloba munene otata mokonzi ya mboka ayesila kotikela biso elobi ye atikeli biso devoir nkamba ville sainte na statut spécial na yango papa eza nanga sorte ya témoignage na 1960 nango nzoto ya papa Simo Kimbangu ekoti awa nazalaki na privilège nazalaki mwana muke tatu aboti ngai amemaki ngai awa tukutaki nzoto papa Simo Kimbangu nano ekoti na mozole te mboka kaka zamba na zamba bandako soki misato kaka boye batongaki mbango mpango mpo bandako ezalaka te mundela bukaka nyonso tokoti awa kolala na basi ya nzete botie kaka kapo telema bato baleli mingi alors kuna na ngombe nsuka tuzala komona souvenir na ngai za boye za kotinda bato mosusu bamati kuna na ngombe nsuka bayamba bango kuna balesa bango kuna balalisa bango po basalaki mwa bambuta biso nyonso totikalaki bandimi kaka wana mongo aka nkamba awa kuna na se kaya banzete elokozalaki awa kimia okoyoka makelele te okoyoka kaka bandeke kaka bazo loba ngano mutu fo pusa na pembe na litoyo loba na se fo salesi na loboko bizaleli nyonso wana papa ebungi lelo eza suje nkamba yele selemi ya sika eyebanaka deja banda ntango wana po ntango tozawuta na matadi na mituka ya nze mutu ya mabingi Yerusalemi imbanza yampa Yerusalemi mbanza yampa Nouvelle Jérusalem ndenge lobamaki kuna na Apocalypse 3 12-14 pa ya Jean kuna na isanga Patmos ndenge amonaki Yerusalemi ekitaki na se bakoko na biso bazwaki tsa nzembo wana Yerusalemi mbanza yamba Nouvelle Jérusalem toyebaki yango lija lelo mokonzi ya mboka asakoli mokili ekokanisa ete ezali likambo ya sika nzoka nde esi emonanaka uta na ile ya Patmos emonanaki deja na bakoko na biso ntango na kimaza kuna tempele ezali kokita ezali mboka elaka me ntango ekomi mboka elaka papa ekosenga sikoyo ekota na baregle na yango oyo ya ebandeli natikala komona mutu aswana wana nkamba te na ntango wana tozalaki bana mike natikala komona teke mutu asala makelele natikala yoka likambo mabe te
boyambi ya ndenge wana tumatina ngombe kintsuka tango wana nakoyeba te soki ezalaki bandako banani bapesa biso bamaniok na basafu bato ya mboka bakose mobilize mpona koyamba nkango nyonso wana solidarité mpo bayebaki ete si twatambula makanda manza oyisusa kutu onzaka esaka tovilaka nako bayebaki yango emonanaki deja awa na ngombe kintsuka bafungolaki maboko koyamba bikolo na bikolo bauta na Ngola bauta na Congo Brazzaville bauta na Congo Central bipai na bipai bazali koyamba ma awa na yelo selemi ya sika bayebalizaka awa mboka oyo ekosangisa mabota na mabota siko devoir wana papa lero oyo yango nde tokomi kobosana biso siko bakongo bashwaili baluba batu na bute ipai na pai tokomi lokola batu sikoyo yango ya zunga oyo biso banso sikoyo eloko tozosala na comportement na biso tokomi kokangela nzela na baoyo bakuta mosika boyambiza sute wana lelo ndoko lia na ndako muninga komi kobanga soki bakotyelanga poison te me na ntango wana makambo wana oteza te bazoyamba kinzongitila mokumba nzambe apesaki bango me biso nyonso lelo ezali lisusu te wana soki ville sainte bapaya bakuta mokila mokila biso te sikoyo tokoyamba susu bakongo te tokoyamba susu baluba te biso toyebi lingomba toza na kati awa tokoyamba sikoyo chinois tokoyamba indien tokoyamba allemand ndenge tata na biso vandi wana tokoyamba baaméricain sikoyo avec quel comportement yango na papa ndenge nakuna na kata temple la lobby ndako oyo botyango na kati na motema na bino biloko mingi ezangi boko critiquer esali epasi po ndenge alingelaki ayamba papa yana biloko mingi ezangaki c'est bien beau na mitema na biloko ezangi kuna na kati eske e préoccupera biso c'est ça la vraie question kana ezana kati mitema na biso soit ezali koyina ezali bamonga ezali kofunda ezali kofinga ezali koyiba ezali wana na yelo ya sika nde ekoki ata moke kozala te pai pasi na biso ezali papa yelo selemi témoignage mosusu papa na 1995 papa Mfwambanza atindili biso fe papa asumbe na poto aya kobieka biso bambuta papa Mfwambanza atindi ye na valise mobimba ya babiblia ba Nouveau Testament ya Kikongo abandelaki na France ake Belgique et puis ake na Grande-Bretagne à Londres tango asilisi epa na biso ba Bible atikanaki nango telemezaki kilo akomi na aéroport ya Heathrow na Londres baleki douane siko telema voiture valise za kilo za kokoka ngo kokoka bazalaki na feu papa book Congo Brazzaville ngo mibale tango babimi na douane bamoni ndenga za kotambola ngo soupçonné no biloko mutu wana biloko wana normal te biloko nazo mema balandi la police landi balu monsieur wana ezo sala yo quand même fond total afoli katali amoni ba ngo tampi ni ko tinangwa d'abord yo sana za pasteur passer la wapi passer l'église Kimbangiste oh oui na uti na nkamba uti na nkamba na ba Bible na tindio batindi nga na makonzi na ngai po teko telemisa ba muta wana poto mais biso nde foto ya kuna na nkamba et puis yozo memela biso ba Bible awa Bible biso to yebango malamu memela biso le kimbangisme yela biso le kimbangisme et puis biso nde foto ya kuna na nkamba bozela nde biso kuna mundele ayebike ibongi aya na nkamba ayebi yango malamu siko atalaka biso tokoyamba bango dans quelles conditions papa diange na nyongi mingi ndenga yambi papa ya nena ser mpasi lelo tozali komona yango le 6 avril 2021 tango ba inauguré ce musée président zalaki awa débordé mais zalaki awa bakonzi mingi balalaki na ba voiture
makambo wana ebongi ezonga lisusu te yango wana nzambe na biso ozali kolela mingi ozali koteya ke botonga Yelusalemi tala sikoyo niveau tokomi ekomi sikoyo morceau dur mpona biso ville sainte statut spécial mais makambo nyonso ezomemela biso toyeba mpo nango te yango wana appel oyo osali na biso bakimbangiste ke totonga Yelusalemi yango oyo emonani na miso mokili ke ça devient grave bikateli bato baza comprendre te tina nini ozo accélérer rythme pote mboka oyo etongama nzanza longa lobi ekoma misala mosusu mpona nini fo lalisa bapaya ville sainte eza musika tango bakodelimite yango ekende kosuka soki na tombe soki na mpioka soki wapi bamesure nango ndenge ezala définitif totonga bisika nyonso wana papa ezali munene. Voilà nzambe na ngai moi commentaire de ma part na kosala avant pesa baninga maloba na silisi na nga boye na komba tata mwana tata Molimo Santo. Papa de Gaulle. Kolo. Merci Kolo, merci Tata Molimo Santo na kopesa biso maloba na lolenge bo pesa ki biso programme toko banda na kotanga na mokanda ya Esaïe chapitre 62 verset 6 à 7. Esaïe 62 verset 6 à 7. Etangeli ezali boye na komba tata ya mwana pe Tata Molimo Santo. Yerusalemi natie bakengeli na likolo na lopayo butu moi bakobanda bakotonda na ye te bino bato bolingi ete Yawe akomisa lisusu Yerusalemi bobelela ye bopema ata moke te botika ye kimia te ti tango akokomisa Yerusalemi ti tango akokomisa yango ville oyo bakumisaka na mokili mobimba na kombo na tata na mwana pe Tata Molimo Santo. Na kombo na tata na mwana pe Tata Molimo Santo totangi liloba na mokanda ya Esaïe chapitre 62 verset 6 à 7 ndenge tata mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba apeselaki biso yango. Commentaire moke na texte wana ezali kotalisa biso mosala ya bakengeli ya molimo biso nyonso lokola tovandi awa na Yerusalemi nkamba biso nyonso tokomi bakengeli ya mboka oyo yango balobi na biso ete tolala mpongi te kino nkembo ya lokumu ya Yerusalemi ekwa komonana topesa pongi te na tata mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba mpote akoka kokokisa mikano na ye mpo ete lokumu ya Yerusalemi ekoka komonana. Tolandi texte oyo batieli biso na mokolo malelo batata balimboli yango na minoko nyonso. Message oyo tolandi tokangi makambo mibale ya minene nyonso eza malamu me mibale ya minene tokangi kuna botongi ya Yerusalemi bosantu ya Yerusalemi, la construction de Jérusalem et la sainteté de Jérusalem. Mpona botongi ya Yerusalemi tolandi ndenge batata pasteur balimboli yango na minoko nyonso bapapa balingaki ete Yerusalemi etongama en matériaux durables na bisaleli ya makasi maso oyo ezalaka na bato mposa na kati na bandako
ekoka kokota na kati na bandako oyo biso tozali kotonga na Yerusalemi. Na ntina nini? Kotonga mboka na bilembo ya makasi ezali kolakisa kondima na biso. Tozali kotonga na provisoire te, tozali kotonga penza. Soki mopaya ye atali tempelo, atali musée, résidence bongo na bongo, andimi ete solo batu oyo bazali na kondima. Mokolo mususu na yakina tata moko awa, betango tokomi na premier poste atali moteur oyo monene, alobi bato batiaki loboko na poche, po ba moteur oyo monene yango pelisaka mboka. Donc monde ezali kopesa lokumu, ezali kolakisa kondima. Bilemo oyo nyonso tosalaka tozali kosala ya makasi, ezali po la génération future. Tozali kosala ngo po bana na biso batango bakoya bakoka kozongela biloko oyo te, me bakoka kokontinue na kotonga Yerusalemi. Mpe bandeko oyo bazali koya ndenge papa Mfumalonga uti konyonga awa, me ezala susu bongo te, koyima ezala te, me basambela na esengo, bakubisa nzambe na bango, mpe bakozonga. Yerusalemi ezali mboka oyo ekutanaka bato nyonso. Papa pasteur batonda uti koloba yango, awa toki totali bikolo nyonso ezali, bamboka pe nyonso ezali, surtout socle oyo ya Angola, Brazzaville na Congo Kinshasa. Mabota nyonso bazali kokutana awa. Yango na bandako ezali kobogisa mapole bandeko na biso to yamba bango basambela malamu, esengeli ezala kitoko. Kitoko oyo tozali kolakisa na mboka oyo ezali pona monene ya Nzambe na biso. Ntango tozali koloba ete papa Simon Kimbangu azali Molimo Santo, azali Nzambe, esengeli biloko oyo ezali kotongama na nkombo na ye reflete bonzambe wana. Ezala te toloba papa Simon Molimo Santo, mais ndako Nzambe moi kikuku moko boye, to non bato mona biso, ces gens ne sont pas sérieux. Yangola biloko tozali kosala ezali poto pesa lokumu respect monene poda Nzambe na biso. Yangola tanto zo sala musala sérieux ezala na musala. Tango balobi na biso te mélange fait sala ba boy na ingénieur na bato mayel to landa bongo mpo ete tozali kosala eloko mbo édifice moko ndenge papa Fumalongo apesa ki recommandation da yango. Wana première partie de lobeli pour la construction batata pasteur bakobakisa mpona bosantu ya Yerusalemi. Bisika oyo tozali kosambela Nzambe na biso Molimo Santo esengeli ezala musantu. Kasi lolenge nini biso baye tozali na kati na mboka yango awa na Yerusalemi bosantu na biso eske ezali komonana? Bolandi malamu manda bakabo papa pasteur matondo awuti koloba bosantu emonana na mboka oyo biso toye kovanda, bosantu emonana na biso parce que mboka eza mosantu. Kasi kobosana te ke bosantu ya mboka oyo ekosila parce que yo zotambola mabe ponga na zotambola mabe te. Bosantu ya nkambe ekosila te pote yo nga na zotambola mabe. Ngai moko naza komebebisa. Yango na tolingi kolobela bosantu ton ville sainte yango ezali nini? Ville sainte ezali mboka mosantu, mboka oyo ezwaka kombo ya mosantu na kolandaka likambo monene oyo ekweyaki na kati na mboka oyo. Ndenge toyete bakoko na biso bayebaki deja te ezali mboka mosantu. Lelo président akokisi yango. Yango na ntina nini kasi bapengi yango ville sainte? Pourquoi? Esengeli oyeba yango nano intérieurement mpoto oyeba kotosa pe oyeba kobanga yango. Likambo monene ekweyaki le 6 avril 1921 mosali ya Nzambe monene Nzambe ye moko Molimo Santo atikaki lola kiti na mokili mpo ya kovanda kati na biso ya komona na yango na ntina mboka oyo ezili kombo ya ville sainte. Ville sainte ezali mboka oyo
tango batali yango bamoni ete mabota na mabota na mabota na mabota ezali kosangana awa bazali komata awa na ntina na pèlerinage. Ville Sainte ezalaka ezali ebandeli ya religion oyo toza nango ya le kumbagisme, donc ebandi awa na mboka oyo na ntina yango ye ezwili kombo ya Ville Sainte. Sainte elakisaka mboka ya Nzambe, donc mboka oyo eza mboka ya Nzambe ndenge tomoni yango na Apocalypse chapitre 21 verset 2 verset 3 ete Jean amonaki yango na lola ezali kokita lokola mama oyo bazali kobongisa mpona ntina na libala. Ville Sainte ezalaka na statut na yango, statut spécial ya Ville Sainte. Ville Sainte ezalaka na sécurité ya l'État. Lokola komi Ville Sainte, sécurité na yango eza na maboko ya l'État. Donc banda déjà ko changer mentalité na yo oyo ya ngai oyo nazalaka nango oyo ezangi ntina. Esengeli na biso batata ba mama tozwa Yerusalemi lokola mboka na biso moko. Tolandi kuna na message ete tempelo etongama na kati na mitema na biso. Yerusalemi ezala penza mboka, zwa yango mboka na yo, zwa yango evangeli ya tata Nzambe. Daniel azaki na boumbu na Babylone. Daniel chapitre 6, na base de la verset 11, soko tangi okomona ngo kura. Daniel malgré azaki na boumbu, na bosaraki Yerusalemi te. Tango losambo afungoli fenêtre na direction ya Yerusalem, azali kosambela. Tozwa Yerusalemi bongo batata ba mama. Caractéristique ya Ville Sainte. Mboka oyo esangisaka mabota bikolo na bikolo ya mokili mebimba. Mboka oyo bayekolaka civilisation ya sika, doctrine ya sika. Uti na mboka kuna ngana uti soki na mboka dinde kuna na biso la kwilu na ye na mentalité na biso ko za kongo soki ko bunda na makonga soki nini, mais soki oya ofozwa evangeli ya sika. Les caractéristiques ya Yerusalem, nouvelle civilisation. Makamunyo sur Sika, oye koleango, doctrine ya Sika, le kumbangisme, oye ba yango malam malam. Mpote yango ne ezali kopesa ba caractéristique monene to lokumu to respect to bonzambe ya Yerusalem. La Yerusalem bazaka école de formation na bango. Yango tobori baba mila bikulaki. Lelo école de formation ya nkamba yango etelemi tozali komona, mais mingi tozala na kati na Yerusalemi awa tozali 5 ans asalaka cours biblique te. La Yerusalemi Ville Sainte ezali mboka ya nkembo, ezaka nkembo na nkembo louange na louange. Obori fête le 27 ndenge lekia, obori nani mo lekia bokomsu tozo sola maman kwa kiadi apesinga histoire ndenge papa mfomba zaza ko lingate pote mama akendeke na ba fête ndenge baza ko encadrer bango, mais mukolona sepela kiti anyonga kibingi papa pesi nzela akendela baninga tango bakendeki na fête wana nkinzi nde tobe ngoro ba Kongo de ba komi kaka na mboka tango fête linko banda mama kwa kadi abandi ko fièvre ba frisson ba kotise na ndako ba finiki elamba tinkinzi silaki libanda amona ki akote. Tango ayoko zonga na mbanza la ngobe gintuka papa mfomba baibo papa mama beli ya papa vie mwana nanga komona pasite mikolo ko ya ba fête na ba fête ko bazala ko lemba ba fête la lingomba miso la biso za témoin yangwana to mona ka louange nkembo 3 heures Yerusalem ya bandi 5 heures fakina fluki babandi louange zo bandana dans tongo tongo pota ko kumisa mokonzi ya Yerusalem. Comportement siko nini to kosalango na Yerusalem. Comportement bizaleli. Bavandi na Yerusalem na Ville Sainte esengeli kosalana bizaleli ya bo santo. Mpo mokonzi ya Yerusalem azali mo santo. Biso bana na yeto zala mo santo. Reine de Saba matina Yerusalem atali Salomo abangi na basali na ye nyonso. Nde to mona espèce cravate lié kingo banda tongo na butu.
ezali kobangisa eza kopesa lokumu mokonzi yango na batata vraiment esengeli na biso tozala basantu na kati na mboka oyo parce que mokonzi ya mboka eza mosantu. 1 Pierre chapitre 1 verset 16. 1 Pierre 1 16, Lévitique 11 44 à 45. Lévitique 11 44 à 45, Lévitique 19 1. Bato oyo bazali na kati na dani makambo na bango babosana makambo nyonso ya mokili. Soki oyo kofanda na Yerusalem bosana makambo ya mokili. Moto afandi na Yerusalem azo ko se comporter lokolo kolega kutu mopakano. Malgré ta lati kitambala lati robe ezo benda mabele mais motema mabe. Bongote na Yerusalem. Lévitique chapitre 20 verset 26. Na Yerusalem batu nyonso bazalaka lisanga kintuadi. Kombo baza ko benga biso akala yangwana. Lelo papa pasteur alobi. Est-ce que ezali lisusu pour la biso? Nani alongoli yango? Tobosa na te batata balobaki oto longolaki to salani. Oto stokoti saki to salani. Bino bato bolobi yango. Kondima na biso esengeli ezala ya bosantu penza penza. Jude na verset 20 soko tangi yango komona. Nazo chite boye. Maso to bandi koyoka banda message ya papa na ndambo oyo batata pasteur bakobakisa na oyo nga nazali koloba. Décision na biso, décision na yo, décision na ngai ezali nini? Na renvoyer bino na Apocalypse chapitre 22 verset 19 balobi oyo ekomami na kati na mokanda oyo kolongola te pe kobakisa te. Soki olongoli bakolongola pe ya yo. Soko bakisi bakobakisa pe ya yo. Ngana lobi boy. Esengeli na biso eto kovanda awa. To yokamela maye mokonzi ya Yerusalem tata molimo santo azali kopesa. Soki oyokeli yango okovanda na nkamba, okovanda na Nouvelle Jérusalem, okovanda na ville sainte, okolia pe kosangola libula ya Yerusalem. Mais kasi soki okotosa te pe okozala mutu makasi, Yerusalem akosanza yo. Maye masengami na Yerusalem. Recommandation à liboso à Yerusalem, c'est la révérence. La révérence. Kokumisa mokonzi ya Yerusalem. Bakumisa kaye na likolo 24 vieillards. Na Apocalypse chapitre 4 verset 10. Tina 11. Ba 24 vieillards bakumisa bazalaka wana mikolo bagunza maka bakumisa ka nzambe ya bomoi. Yangora na babila biso na Yerusalem esengeli to mikitisa tozaka ba boster te ba vantar te ba nani te tozaka ba tumo baza très simple baturoso ba seka kapamba pamba na baninga makelele zakate na Yerusalem elateli ya kitoko tozali ko tirer attention ba mama. Tozali komona mama même yango eza uniforme ya lingomba matongi yango buka mapeka awa na kati na Yerusalem. Soki ba surveillant ba lobby mama tomboki na Yerusalem buka mapeka ozoke na ngopi kolata elamba o ezolingaka kolata elamba olakisa mwa parti ya nzoto na Yerusalem. Tolingi biloko wana lisusu te autozozo statut spécial. Ce n'est pas n'importe qui va vivre ici en Gabon. Pona batata na Yerusalem. Botala ba coiffure na bino. Botala ba coiffure ya batata na biso ndakisa. Me botala biso moneto katoka tasuki na biso. Botala mbanga na biso ndenge tondi na mandefu. Botala ba pantalon tozali kolata. Taille eza respecté te na Yerusalem. Tata joie décision. Likambo ya téléphone na Yerusalem. Tata munele atiaki vibreur na Yerusalem na téléphone.
Po te soki eleli ningani o te déplacer o ko yo ko tozala ba makambo ebele ko landala. Mais téléphone na yo ezali na sonnerie lokola lo seba ya train. Soki ebeti awa donc matoi po se kufa toboka. Même moto azo sepela atiki yango pe na mwanze mwa chaki kuna po bato yoka. Ah, l'État, c'est quelqu'un qui a un téléphone à $3,000 pour bato ezala na bilongi kopona. Mutu azali kota la téléphone na ba photo ya basi ya mibali ya ndako nzambe na mbanza mutu banda na mundi mitina lola na kulipa ya bamuta. Ozota la téléphone na makambo isa na ntina te. Osambela ka erin, oza concentré ndegeni. Salima wa mingi Yerusalemi ville sainte batata ba mama Yerusalemi ko sanza biso biso to ye na Yerusalemi to kuti bato ba yambi biso esengeli to sala na botosi na bato wana ndenge tata pasteur alobi luisa tambula makada baza ba yambi biso bazo pesa biso portion de terre tozo sala mwa mabele tozo zwa mwa pondu esengeli botosi ezala na bato wana ba yambi biso ezala réciproque na biso na bango ndenge moko Yerusalemi azala devise na ye bolingo mibeko na nini awa tondimi awa kondima na biso ndimi tondimele nzambe bizale na biso pesa la kitoko eza te tondimele na nzambe mais bizale le mabe ndenge nini wana on dit quelque chose de son contraire. 2 Pierre chapitre 1 verset 5 à 7. Awa tondimeli nzambe likolo kondima to tia botosi likolo botosi to tia kumikitisa likolo kumikitisa to tia misala pe bongo na bongo nzambe ko sepere na biso. Tata Molimo centre na telemi on a tiki place pour la tata. Papa élevé. Merci Nkolo pour na liloba. Merci Tata Molimo centre aussi pour na liloba. Bamondele bayaki epai na biso nakamati nano esika papa Reverend Kabemba asilisi parti oyo etali sainteté. Bamindele bayaki epai na biso bamemelaki biso makami bale civilisation pe christianisme. Yango bayaki kokosa ngo na kati Afrique civilisation pe christianisme. Mais papa Diallo ngana na babuku ongana za ko consulter kotanga papa Diallo ngana a très bien expliqué ce que c'est la civilisation en 3 points. Yangaite mais papa Diallo ngana abi civilisation 1 moto baza ko benga kazali civilisé azali moto oyo azali na bobangi ya tata nzambe à travers le respect de ses commandements. Moto oyo azali na bobangi na bonkonde penza bobangi ya tata nzambe na kotosaka mibeko mya ye. Moto wana azali civilisé. C'est-à-dire aza moto na lokuta te, moto na koboma te, moto na ekobo te, moyibi te, etc. Moto wana civilisé. 2. Moto bakolobaka azali civilisé, azali moto oyo azali na botosi ya l'État. L'État. Po bokonzi nyonso to eutaka na l'État. Moto azali na botosi na l'État. Akokota boloko te azali komemia mibeko oyo l'État apesi azali kotosa yango akozala na kimia na kati na mboka pona nini atosaka mibeko na l'État akofuta paku l'État sengeli likamo boye akotosa yango pe akosalela yango akotambola na buku ne ya l'État batuni alakisi il est en ordre. Moto wana akozala ntina o balobi ba kasho ba prison ba biloko wana na ye ezali te moto yo atosaka mibeko ya l'État azali civilisé. 2. 3. Moto balobi ke azali civilisé toujours papa Diallo ngana azali moto oyo
azali na likambo oyo balobi akesenisaka mabe na malamu. Il sait ce que c'est le discernement. Likambo oyo ezali bobe na kosala yango te, oyo ezali malamu yango wana na kosala. Moto ya yebi kokesenisa mabe na malamu, moto wana azali na oyo bakobekaka nini sagesse. Azali na sagesse. Akoli azali na maturité spirituelle. Likambo ezali ya mabe, ezali ya mabe. Akosala yango te. Oyo ezali ya malamu, a discerner oyo ezali ya malamu, yango wana nde akosala. Ce 3 points-là, yangwana babengi moto azali civilisé. La civilisation, ce n'est pas seulement l'accumulation de biens matériels, non. Le comportement. Bizaleli. Yangwana nakati na biso, batata tango pe ba développer, papa diange na développer na bango misato, balobi bolingo bibeko pe misala. Mais papa Dialong en avait donné la base de la civilisation. Mais Mondele a yebi que sur le plan civilisationnel, ndenge ya memela kibiso, azali le soso na niveau wanate. Par exemple, l'esclavage, la traite négrière. Par exemple, Babindo Kobunda. Par exemple, Makamwebele, Mibe Kokotangate, Mobali na Mobali, Basangani, tout ça. Yangwane komisi. Civilisation judéo-chrétienne bani kokoma na déclin. Yangwana papa atindaki papa asumbe na ba Bible mpo akende kuna bisonde awa partir ya nkamba tozali kotia civilisation vrai ndenge nzambe alingeli yango na kati na mokili pe christianisme pe kolandela yango. Yangwana bizaleli wana ndenge ye papa Dialungana asengi da yango. Papa Dialungana papa Diangenda aebisaki biso parce que ezali pe mwana ye amen, j'en profite. Papa Diangenda aebisaki biso boyabi soki yoza ko solola na papa Dialungana wana papa Diangenda. Papa Dialungana soko komi na ye ofukami ozali kolobela ye likambo, c'est vrai. Bisope, on a vérifié ça. Tant que vous solola na ye, papa Dialungana, lokolo bana mongongo makasi te, faut parler à voix basse. Et puis, ce que vous allez koloba na ye, au lobby atali yo mbala moko pe akiti si moto abani ko yoka yo. Tant que vous allez koloba, azali ko vérifier 2 choses. Papa Dialungana, ça ko expliquer. Oyo yo zali koloba na oyo zali na motema na yo azali ko vérifier yango si oyo zali koloba na monoko na yo epai na ye ezali conforme na oyo zali na motema na yo. Papa Dialungana azalaki na culture ya vérité ya solo yango na babengi na nkolo yesu. Tango ya zale koloba komona kaka otanga kaka na Bible en vérité en vérité en vérité en vérité en vérité soka zolo bakadi en vérité en vérité. Et papa Dialungana soko za koloba ne loba solo soki olobi na ye ayoki na monoko na yo yo zali ko bimisa a vérifier pe na motema no c'est exact. En ce moment-là, à couper son réponse en ces termes. Nzambe ayoki, Nzambe akobongisa, kene na yo. Mais soki yo zali koloba makamo mosusu na monoko, mais na motema makamo mosusu, à couper son réponse, ngolo mobisa. Sambelaka makasi. Soki azali alobi no ngolo mobisa, ça veut dire changer d'abord de comportement. Changer de comportement. Parce que tant wana akosepela na yote. Donc solo ekopesaka kimia, solo ekotomolaka moto, solo ekobongisaka makambo nyonso tout solo. Epesaka moto lokumu pe moto monene solo. Oyo ezali na civilisation, oyo ezali na christianisme, oyo ezali na ville sainte nkamba solo.
tobosana elema wana te solo bobani na nzambe na respect ya mibeko bien entendu l'état mpe ndenge ezali kokoma ville sainte l'état azali et puis beto tozala te na problème avec l'état et puis de trois il faut toyeba tozala na maturité spirituelle tokola na kati na molimo voilà oyo ezali makambo mokili bazali kozela yango na papa diange na lobi atunaki ngai boye papa Lebe qu'est-ce qu'on appelle la théologie alors lokola na respect na ndenge ya tata soko azali kotuna ndenge biso tozali na bino wa papa soko tuni motuna faut pas que nous répondons vite non il faut qu'on réponde qu'on pesa yenzela à expliquer okay, papa na ebite qu'est-ce qu'on appelle la théologie expliquez-moi papa diange na lobi papa Lebe explication à yemoko la théologie c'est le respect des commandements de Dieu soki ozali kobatela mibeko na nzambe nzambe akosepela na yo makasi akopusa na pene na yo akobana kosolola na yo akobana kopesa yo ba révélation et okokoma docteur c'est-à-dire okobana koyeba malade ya molimo ezali na moto c'est cela la théologie et bamindele kuna bazali na poto na bisika nyonso tu bazali na mposa ya pasteur spirituel c'est-à-dire bango moko bizaleli na bango ezali conforme na liloba na nzambe et bazali kati na solo tango ye bango kuna bazali na mposa ya pasteur spirituel komemela bango likambo ezali ya solo epai na biso bazali na mposa pasteur spirituel esika biso tozali kokende yeba ke tango oyo tozali nano tous provisoire tango nzambe akopona banganga ya solo bango nde bakomema pasteur spirituel banganga ya molimo ya tata molio mosantu kouta na Yerusalem na sika komata ngoma mpe kopanzana na kati na mokili bobimba. Premier point. Deuxième point, je reviens na Yerusalem pour terminer bien sûr. Yerusalem. Poto ke na musika te, je prends juste un exemple. Ezali mboka oyo eponama na bana na Israël, koko na bango nde biso tobenga Israël, akomaka alotaka ndoto babengaka yango taka na Genèse chapitre 28 verset 10 jusqu'au 22. Jacob tango ya lali aloti ndoto amoni échelle euti na likolo lingala euti na likolo tie kita amoni banzelo bazali komata kokita pe kokumisa nzambe. Genèse chapitre 28 verset 10 à 22. Bethel, et c'est là qu'il y a Bethel justement, juste à côté il y a Jérusalem au nord de Jérusalem. Na Bethel wana tango ya loti ndoto Jacob alobi oyo ezali ndako na Yahweh, oyo ezali evandelo nzambe azalaka na esika oyo ezali ndako na ye evandelo ya nzambe yangwana atkamataki libanga asali yango monument alobi c'est ici la maison de Dieu, c'est ici la porte du ciel. Awa ezali porte ya lola ndoto wana pour ne pas aller loin yango nde elotamaka kuna epaye na Jacob Israël te yake kotongama mboka baza kobenga Jérusalem te toyebi temple ye kotongama kuna. Le temple, c'est la maison de Dieu. C'est la présence de Dieu. Présence permanente. Yanzambe na kati na libota na ye. Liboto ezalaki na bombe. Et Dieu bonsomi. Bisompe. Na 1894. Pasteur protestant Gombert. Ayaki awa na Nkamba. Bazalaki kobenga na ye awa histoire tout ça mais moto alalaki awa na Nkamba na ndako ya nkoko kinzembo awa 1894. Papa Kimbangu avait l'âge de 7 ans. Tango ya alali na butu
amoni le même rêve oyo ezalaki kuna na Yerusalem ya kala, amoni lingalangala échelle uti na likolo ti awa na se awa na nkamba, amoni banjelo bazali komemata na tata nzambe. Tango ye amoni likambo wana, Gombert il a mis ça, bien sûr, il a mis ça par écrit. Gombert tango ya amoni likambo wana na tongo abimi, a dû confirmation ya ba recherche bazali kosala depuis 13e siècle pour na koyeba esika nini tata molimo mosantu akozala, esika nini Yerusalem esika ekotongama, esika nini mabota manso ekoya kosangana Israël juif et non juif. Comment? Oui. Alors, tango ye aloti ndoto wana, akamati mbeli apesi épée ezali esigne ya souveraineté. Akamati épée apesi mbeli apesi na nkoko kinzemo, okopesa yango na papa Kimbangu. Akamati mayaka collier apesi yango na nkoko kinzemo. Tango wana allez, Gombert est rentré. L'un des signes tokamati kakawana, mais eyeko kamata pe na 1910 monzoto yeko bima, c'est-à-dire bokonzi na nzambe bauti likolo bakiti awa. Donc Yerusalem oyo ezali fabrication ya bato te, ezali likambo ya tata nzambe ebongisama uta kala. E tokomi na esika oyo Esaïe alobaki ete tala kuna nzambe alobi na Esaïe, nati libanga ya talo na Siona. Oyo nyonso akotiela motema na libanga wana akoyokisa masoni te. Esaïe chapitre je crois 28 verset 26 si je ne me trompe pas. Esaïe 28 verset 16. Nati libanga ya talo. Ya mwana tozali komona wana kamba chaque matin to nzemo wana tadi d'angolo tozali ko yemba yango chaque matin et comme tradition soki ba mama soki ba tata tadi d'angolo yango wana Saint-Pierre alobaki elikamo pe papa diangena alobi na message na ye totongi temple d'accord, mais esengeli temple wana ezala na kati na milimo na biso na mitema na biso. Et Saint-Pierre alobi yango na 1 Pierre chapitre 2 verset 5 alobi boye libanga ya talo ezali nde Yesu, libanga ya talo ezali nde tata molimo mosantu oyo avandi kati na biso. E bino nyonso to bozala ba pierre vivante, bozala mabanga ya bomoi etongami lokola ndako ya makasi na kati na yawe. C'est-à-dire baoyo bazali na Yerusalem na sika bazali bato oyo babengi bango ba pierre vivante selon Saint Pierre, ba centre oyo batongami na kati na mosantu azali libanga na coin, libanga oyo ebwakamaka na batongi yango nde ekomi ya ntalo nde temple wana. Moto na moto ifo azala libanga na bomoi ne etongamelo na temple oyo yo ozala nango na kati na yo. Ntina wana position ya papa diangenda biso pe tozala ba pierre vivante édifié na libanga oyo ya talo nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali kati na biso ya bomoi tata molimo mosantu. Papa na telemi wana pona pesa nzela na baninga mosusu na komba tata mwana tata molimo mosantu. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na pesi merci mingi na nzambe na biso papa Simoki Mbangu Kiangani pona kopesa biso maloba na pora ya lelo. Papa osengaki na biso tolobelaka bunkoko et puis historique ya Lingomba et soki ba preuve ezali tolakisaka pe ba preuve. Lelo tozali kolobela ndako ya nzambe oyo
ezali awa na kati ya nkamba na discours eleki awa ya Papa Diangenda. Papa Diangenda akomaki na Léopoldville le 19 mai 1947. Ya komi na Léopoldville. Bato bayambaki ye Papa André Wete kwa Madio Dominique na Somi David. Na kusala kaka résumé pour tango komi musika. Tango toyeko koma na 1956 alobi na tata uta wako. Tango se koki oyo tungi tokende kotelemisa bokonzi ya Nzambe na nkamba me ezangi na biso mutuka oyo tokokendela. Yango wana na 58 basombelaki ye mutuka oyo ayaki kosala l'accident. Na 56 kaka wana bolingo ya 56 emonanaka makasi endako ya Nzambe oyo emonanaka na likolo ezalaki kotambola na likolo na 56 na Léopoldville lere wana Léopoldville. Tango toye kokoma na 1961 nzota Papa Simoki Mbangu ese komi na 60 le 2 avril et na 61 baye kotia libanga na Papa Mwanda Vital. Papa ba photo ezali ba journaux ezali ba tia libanga ba lobi que fondation et bandaki na le 6 avril moto bandaki yango Papa Kisolokele photo ezali lobi na kokende kosalisa yango ya minene. Donc photo ezali pona bato bazo sala ba recherche ba mona. Maintenant na 56 wana kaka nazoloba Mama Mwilu pe ayaka na Brazzaville na le 22 septembre 1956. Donc elakisi bolingo ya 56 pe e bandaki pe na 56 ni wana esalaki ke na 60 na 59 pardon baye kofungola ndako ya Nzambe ya Kinshasa bibubu ezalaki provisoire makaka mais libanga echamaki na le 19 mai 1956 date oyo Papa Diangenda akomaki na Léopoldville. Toye kokoma na ndako ya Nzambe ya Matete. Ngai naza témoin oculaire. Ba brique to betaki yango na Lutendele. Tozalaki ndeko tika ngo ba ancien musicien bandeko nanga bayebi tango nazoloba boye. Tozalaka na camion moko ezalaki ya Ben. Tokozwa ba brique wana toke kotika ngo tina Matete. Ndako wana efungwanaki na le 25 décembre 1966. Baye kofungula susu ndako ya Nzambe ya Matadi na le 25 décembre 1972. Ni lere wana ba photo e bandiko bima na bilamba ya elongi ya ba papa batu basalaki yango Choral C. Ndako ya Nzambe oyo moto asalaki premier coup de pioche pona kopesa nzela ya kotonga batimola fondation ezali Papa Kisolokele. Ndenge na lobaki lobi na kosalisa ba fotongo ya minene. Papa molai nango ezali à 100 mètres. Boye 50. Molai ti na batour ezana 25 mètres. Mais na tango oyo basali avant basalango inauguration. Ngana yaki avant parce qu'on a zwaka tétanos. Papa yo zalaka na Brazzaville na 1980 yom to salanga libondeli. Tango salanga libondeli na kena ndako tétanos eleki makasi na kufaka. Donc na yaka na nkamba awa. Muta yambaka nga Papa Kisolokele.
tovandaka na ye na katikati ya wawa toza kotala ndenge ndako ya nzambe oyo bato baza kotonga yango après alobi na ngai zonga yo na ngai tokokutana kaka awa na le 6 avril ntango bakofungula ndako oyo akamati nga atie nga balansoire ntango avise nga boye nalamuka boye naza na hôpital soki ni sikoyo oyo batiaka bakore na la morgue oyo me nakendaka libela mais kore evandaki wana toute la journée docteur azika mutu aswanaki nga nini ebikisaki nga libondeli oyo osalaka nga na plateau nasalaka accident lokolo yango mpe malchance mpe ezozwaka bapota donc ntango toye awa bamama afiki bato bamemaki nga toyaki en avance mpo na kosala misala bato ya mabe bazangaka te tata moko azalaki tokoloba bakombo te mpo bana basi bakoli bafamille basi bakoli ye azalaki konikisa fufu aye kuna papa de alunga na alobi na ye me yo ye kosala nini awa kende konikisa fufu lobi bato bakoyebele balia abimi boyi ntango papa de alunga na ke boyi ye azongi amati na chafaudage oyo ya likolo ya katikati mbala moko toyokaka na kati ya ndako ya nzambe totela boye mutu nyonso epasuki nayebi ndenge nini te papa de alunga nakomelaki a la minute papa de alunga nakomi papa de angenda telemi kuna akangi kaka maboko papa de alunga nalobi botimola nsima oyo nyonso bolongola na butu kaka oyo fo akundama nga nazalaki wana maintenant na ntango ya kotia bakaro papa de angenda abengisi nga atuni na bakaro oyo ya bleu na oyo ya jaune bakaro nini ozomona totia na mur nga papa oyo ya jaune eza bien parce que mabele eza ya jaune soki bato baye biso bamwindu toza na biso compliqué na bapotopoto oyo ata baparoli ekomonana te ya bien c'est très bien bongo bakaro oyo eza na katikati ezolanda couloir nga nalobi ebaluka boye croyant que porte principale wana nzoka nde yango ya lobi te ifo ebaluka boye eloko moko na sepeli te yango oyo ngabi nini kaka papa tobaluki na nsima kuna alobi omoni nga nalingelaki ndako ya nzambe ezala boye mais bango batie graniton ntango nga nabimaki donc plus tard ekozala boye mais lokola ezalaki pressé il faut efungana noki yango wana batiaki plafond ya elamba ntango baza kotia lustre oyo ya katikati wana ezalaki lustre ya monene baza kopenda yango eza kofungwana ekwe na mabele epanzani nyonso yango wana batiaki ya moke wana papa asepelaki te alobi mon fils viens ici atelemisi alobi nzete ezalaki awa oyo ange abimaki nga nalobaki bien na papa mason kobimisa bakombo papa eza malamu te me yakamati tala bien ndako ya nzambe natali boye ndako ya nzambe eza un peu incliné par rapport na mausolée abi yango wana bakataki nzete wana nyonso wana elingi kolakisa nini kozanga botosi balakisi nzela sala boye yo osali boye ezali mabe donc soki topresente wana ezali mpona kozanga botosi donc na ntango bainaugure ndako oyo baturu wana ezalaki ya kosila te yango wana papa mpona ntango yango wana tosali kaka mwa résumé mais mikanda nyonso bafoto ezali soki bakoki kosalela ngango na l'imprimerie lobi papa soki bolamusi nga après culte nakomema yango kuna basala yango minene comme ça napesa pour que bato batala bajeune
batala ndenge papa pasteur alobaki nkamba tangu tozalaki koya yango okoyoka kaka banzembo okoyoka eloko mosusu te kaka banzembo na bandeke nkambo oyo me lelo oyo loba kuna yo kuchi wapi yo kanzi yo mtu kosilisa yango maloba ekomi yani batu meme baza koboya ke papa aza nzambe te papa aza nzambe te yo mpe vandaka na nkamba donc vraiment papa eza pasi mais mpona bajeune oyo baza kosala recherche biloko ezali oyo tokokolakisa bango totelemi wana na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Merci yawe mpona maloba na nkombo na tata mwana mpe molimo santo. Merci papa ndenge ozali koteya biso mpe kolakisa biso monene na bino mpe ya mboka nkamba Yerusalemi. Ya solo lobi ete nkamba Yerusalemi ya sika ville sainte mpe président république na biso son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aye kotombola bendele likolo po ete yo nzambe opesa pouvoir na bakonzi otya na mokili mpona kokamba biso bato e lokola administration ezali na bango ya mokili oyo bango bakoloba oyo bakondima yango nde ndimamaka na mokili mobimba. Ya solo biso tozalaki à l'interne koloba nkamba Yerusalemi ya sika to ville sainte me awa leta akoti makambo yango epi eye koloba masima kowuta na ye na nkamba awa tango bakende na Kinshasa na conseil ya ministre yango nde ezalaki liboso mpe mokili mobimba ezali kolanda. Donc ya solo za na raison ke atomboli bendele ya nkamba likolo ville sainte mais mboka yango moko eko kobengama mosantu te eza mboka nyonso te ekobengama mosantu mabele oyo mizalelaki me ye kokoma mosantu mpo moto ya mosantu akoti na kati papa Simon Kimbangu ye nde nzambe molimo santu yango valeur ekomi na mabele yango ndenge mpe ezali kotongama ndenge évolution ezali elelo leta aye koproclame yango officiellement ke nkamba ekomi ville sainte ndenge mpe nkolo Yesu alobaki na le 5 avril 1921. Donc nzambe alobi nzambe asali na molimo leta aye kokokisa yango ndenge mpe leta kuna na christianisme na bayuda ezali empereur Constantin moto aye kofandisa likambo ya christianisme c'est-à-dire leta nde moto afandisaki yango ezali likambo kokamwa te ntango tozokomona ke bolati mwana na bino bilaka tata Félix azoko kokisa likambo moko ndenge bozali kosenga na ye motema na ye ya malamu po bonzambe ezali kati na ye po papa Simon Kimbangu akotaki na mboko ye mosanto yango ville ya mboka na ye ekomi mosanto conformément na Bible ndenge ekomami na Apocalypse 3 verset 12 ete na molongi na kotia ye lokola likonzi na ndako ya tata na ngai c'est-à-dire ye wana tata Kimbangu na kokoma kombo ya nzambe na ngai pe kombo ya ville ya nzambe na ngai Yerusalemi ya sika oyo ewuti likolo ekiti pe kombo na ye ya sika kozwa ye wana tata Dialungana ndenge révérend Leba alobaki ya solo baye bamemelaki biso civilisation ya liboso babebisi mangomba nyonso wana babebisi makasi ndenge babebisaki na 21 pe bakompagnaki colonisation lelo ekomi makambo nyonso ya spiritualité babuki yango mibali na mibali bazobalana ntina mangomba wana basi na basi bazobalana bonzambe ezali wapi bonzambe ezali lisusu te yango bonzambe ezali nde na nkamba Yerusalemi na église kimbangiste po ete meme pape Jean Paul II alobaki nzambe aza moto mwindu Yesu Kristo aza moto ya Afrika abotami na mboko ezali likolo ya Angola mboko yango eza RDC e Yerusalemi ezali ville sainte ezali na kati ya RDC e Gorbachev
na ba 1986 soki na bosani te ye mpe azwaki révélation mbala liboso mpe namona ke président république mpe nzambe apesi révélation aloti ndoto azwi vision azomona ndenge mokili ekobaluka na ndenge bango moko bazalaki iresese grande puissance ndenge ekosekroule epuis na makambo etali mangomba to bonzambe balakisi ye nzambe alakisi ete christianisme oyo bamindele bamemeli bino ezali ya lukuta ya kotengama ezali ya solo te mpo na français balobaki yango le christianisme apporté par les occidentaux est un christianisme étriqué et déformé bajournaliste batuni ye mpo ezalaki na conférence de presse bajournaliste abenge bajournaliste mpo na kopesa révélation nzambe apesaki ye bajournaliste batuni ye siko nani akomema christianisme ya solo likamba nkolo yusu ya solo nani akomema yango alobi un noir de l'Afrique centrale alobi moto mwindo ya Afrika ya katikati précisément ya Congo atangi pe Congo na révélation wana etant tozo comparer yango na makambo oyo Pape Jean-Paul II alobaki ke nzambe aza moto mwindo Yesu Kristo aza moto ya Afrika abotami na mboko eza likolo ya Angola c'est-à-dire RDC ekuna Gorbachev pe na révélation azwaki nzambe ataseke moto akomema likambo ya Yesu Kristo ya solo ya christianisme moto mwindo ya Afrique centrale précisément ya Congo etotala na Congo mobimba lingomba nini moto nini aza na christianisme ya soto likambo ya nzambe solo soki tataki mbango tawa na kamba Yerusalem donc papa likambo efandisi biso eza monene makasi e yango nde kosunga pe kobikisa mokili po bango nyonso wana se babebisi espoir ya mokili mobimba ekomi awa na nkambe pa na yo tata Simoki Mbangu Kiangani ndenge révérend Leba lobaka ozali mpo na biso dernière chance donc bien que bato ebele bazo comprendre te yango papa likambo ezali monene awa sika oyo papa Diangenda asengi d'excuse na délégation ya conseil écuménique na ndenge balalaki pe batambolaki na bacondition ya mabe batamboli d'abord na nzela mabe banamba ngongo nkamba nzela mabe potopoto basouffrir asengi bango nano bolimbisi mpo na nzela nzoka nde ye te moto akosala nzela leta moto akosala me asengi bango bolimbisi ya mibale baye kolala na bacondition ya mabe na biso tomoni yango kitoko me lokola bango bamesana na lix yango papa asengaki bango bolimbisi malobi na mbala ezali koya tokotonga bokoya kolala eso na bacondition oyo te bolali lelo pe nzambe akotinda bato ya mitema malamu oyo bakoya kobongisa nzela oyo bakotya yango godro to makadamu donc tala lisakoli to profesi na ye lelo ezali kokokisama mpo na bandako lelo bandako ebele yango papa ozali kotongisa lelo bandako alix ekoti ebele bien que tokomi nano esika papa alobaki te ndenge papa conseil direct papa André Mbenza papa Songa Nzela arevelaki biso mokolo mosusu kuna ete papa Diangenda alobaki mokolo tokozwa 600 chambre ya lix awa na nkamba wana motema na ye kiti donc noyebi te tokomi déjà na combien yango ezali kosenga na biso batata pe bamama Kimbangis totonga nkamba Yerusalem oyo bapapa bazoloba ezali na plan na bango ya bonzambe plan divin ndenge batata batikaki e balakisaki soki tokomi boye omoni boye sala boye soki tokomi boye botonga boye c'est-à-dire nyonso ezotonga mawana eza na kati ya bilaka tango yo ozopesa ozotya mwa mbongo na yo na kati ozokopesa mwa nsima yo moko ozosala ozali kokota na kati ya plan enzambe azalaka na niongo ya motu te ozali kozwa nde mapamboli kolanda masenya to lokuta ya bato te yebe te ozokomisalela yo moko yango papa permettre nazongela témoignage na pesaki une fois awa po toyeba ke kotonga Yerusalem ezali lipamboli tozalaki betudia na lotendele toyambaka pe toza koyamba pe bamindele bajuif na bajuif mpenza esika likambo ya nzambe eutaki kuna baza koya kotangisa biso parfois baancien testament banouveau bagrec bebreu po bible tozotanga ancien testament bakomango na hébreu langue oyo bazwila bakomela ancien testament ezali hébreu il faut koyekola yango oyeba makambo nini mpenza ezalaki peut-être na ntango ya traduction ou bien moi oubli ou bien moi kidiba
me tango yebi kuna okoya ko tango yo traduction ya lingala français ki Congo ndoko yeba penza ke tala makanisi ezalaki boy grec nde bakomango na plutôt en Nouveau Testament bakoma na grec nde ba professeur nyonso wana baza koya tour wana ezalaki ba juif mibale ba yuda penza me constate osalaki mo yuda wana musu professeur azo nyokola mususu lelo lobi tozo constater eza ko pesa biso na son mo konso étudiant musu azo kuraga tuni me professeur bino mibale boza mindele boza pe ba juif me ndenge nini yo zo nyokola moninga ozo lokola mwana mosala lokola mowumbu na yo akatane na koseka alobi mondelo bozo mona oyo aza mowumbu na ngai ye pazo taka lokola yuma bonge za soloko mondelo bozo lobela ngai oyo aza mowumbu na ngai na ndenge nini tango bakoko na ngai bazala kotonga Yerusalem ya kala ya ye bakoko bazalaki kochola bakoko na nga meme kobundisa bango baza kotonga na bango Yerusalem te bamonaki comme si eza pasta baboyaki na bango kotonga me bakoko na ngai lokola batongaki Yerusalem akala yango bapambwama bakoma mayele bakoma na mbongo bakoma basavant bakoma mapambo donc makambo nyonso deborda e yango batikela biso bakoko na bango comme automatique c'est-à-dire ko sale forte eza na makile yaka yango moko lipambo li bakoko na biso batongaki secret batongaki Yerusalem akala yango lipambo li wana batikela biso me ye bakoko lokola baboyaki kotonga Yerusalem basuka pe wana te bakomi kobundisa bakoko nango baza kotonga Yerusalem donc une sorte basana balate batobia na bangeson yango bakoma bawumbo bakoko na bango wana bakoma bawumbo bakoko na ngai génération na génération ti lelo baza bawumbo nde sika to comprenaki nzoka ne na bayuda pe bawumbu bazali sali baye baboya kotonga Yerusalem batikala bawumbu pe batikala na libabe etango lelo bozo senga biso tonga Yerusalem batebele bazo mona ngo lokola ko sakana nzoka nde likambo boye ko lukula biso bolam boye ko lukula biso lipamboli ndenge Saint Paul alobaki na 1 Corinthiens 15 verset 58 bande kokati na nkolo boyika mpiko na français balobi travailler de mieux en mieux mosala pasi nyonso bozo komona na kombo ya nkolo ekokende pamba te c'est-à-dire bakimbangise pe basympathisant totonga na biso Yerusalem tokanisa te ke pasi ekokende pamba pasi tozo komona na kombo ya papa Simon Kimbangu pe kotonga Yerusalem ekokende pamba te onzamba zalaka na niongo ya motu te papa kotonga Yerusalem ezali devoir pona biso bino boye pona kokokisela biso bilaka elelo tozali komona ndenge papa Songanzela lobi lelo baba ezali kobagisama biloko sika bozo bagisa na temple lelo ba mise ezotongama lelo bandako alix ekoti ebele bien ke tozo continuer lelo ba cité ya nzanza longo ezali kotongama biso yo topesameli mokumba ya lakola banzanza longo cité papa teli motema to sale fort tonga yango poto koma na 600 chambres oyo papa Diangenda papa Mfuma Longo a prophétisaki na tango wana kimia na boyambi ekokota na nkamba Yerusalem ndenge bozali ko sepela pe boza ko loba pona ndako ya Grand Bandundu donc ezali sengo mingi ko bakisa ba chambre belé ya Lix na nkamba Yerusalem papa nesika wana ba témoignage ebele mosoto lobaki yango pe la fois passée donc awa to komi na tango kotonga Yerusalem poete meme biso to salaki novice awa na 91 ndenge papa Songanzela lobi ya solo papa Simon Kimbangu ngana za mokoki sabilaka ezali ya solo po ba preuve pe ba témoignage ebele to kotaki awa na novice na 91 men kambe zalaki nango na banda kwa lixité kolia kutu moi Thompson nani meme madeso lix soki babengi na tango wana ba agence ezate ba téléphone ezate ezaka phone soki babengi moninga na phone kene na phone bazo benga yo bozo mona ye moto monene sadila kezo mbongo to wuti musika metala nkamba ndenge komi lelo même collègue nanga katijo azali représentant na Okatanga yazako lia pondute pona tango wana nkombo nde alobinga na lia ka pondute papa Mfambaza tonia nini papa na lia ka pondute awa na nkambo lia pondute kolia nini
yango lobi papa bongisa nde papa abongisaki banda tango wana aliaka pondo sa problème mpona tango akala kuna tango aza kolia eza kopesa estoma me tango fuma mbanza abongisaki malade esili akoma kolia pondo na nko. Donc pour dire que towuti mosika ya koya komona nkamba ndenge ekomi boye, donc tozokende malembe yango papa bopesa biso ka makasi bopesa bozwi na bandimi na bino po topesa bino maboko nkamba etongama ndenge posa na bino ezali bokokisela biso bilaka. Alors lokola nkamba ezali mboka mosantu ville sainte ekomi ville sainte wana ye na papa Simon Kimbangu ndenge nzamba alobi na Lévitique 19 verset 2 nzamba azali mosantu esengeli biso bana na ye bato na ye pe tozala basantu lokola ye. Nakanisi Révérend Kabemba développé caractéristique ya nkamba pe ya baye bakoko ofanda na nkamba pe ba collègue mosu ba passer balobi awo. Donc biso bato tokofanda na nkamba lokola nkamba eza mboka mosantu ki sainteté na yango eya partir ya papa Simon Kimbangu azali mosantu na baye nyonso oyo bazali kolanda ye kino lelo papa Simon Kimbangu kiangani. Esengeli na biso batozo fanda na nkamba tozala pe basantu mpona kopesa valeur ya kombo wana ya ville sainte. Esengeli te baya komona bato bafane na ville sainte na bizala bapakana. C'est-à-dire moto na moto asala effort ya solo ebele bazosala effort ya kosala volonté ya nzambe bizala pe omoni ya kitoko me bamosusu bazomesana kaka te. Yango esika wana tokosenga papa bolimbisa biso ndenge molimo oyo bochaki na batata bamama na biso ya 1956 oyo ebengamaki bolingo 56 tosengi pe molimo wana bokotisa yango na tango oyo epa na biso po ete tozala na bobangi na yo nzambe bizala biso échanger biso nyonso d'une manière automatique po soki effort na biso moko bamosusu bazomeka me bamosusu bazokoka te nzoka nde boyaki mpona kosikola mpe kobikisa biso. Yango papa tosengi mawa na bino bobongola biso na mawa na bino ndenge bobongolaki ndika kopole ekomaki ya malamu bobongola biso nyonso koma utile nde tokosenga mpe na biso nyonso bandimi moto na moto kanisa ntina nini oyaki na mokili nzambe akelaki yo mpo na nini nzambe akelaki biso atindaki biso na mokili mpo tosalela ye mpona kolekisa ntango te mpona suka nango tokorendre compte epai ya nzambe etotala na tango oyo na nyonso tozosala ya malamu to ya mabe bosoki ya mabe ni oyaki kosala nini na mokili ntina nini nzambe amonaki mpasi ya kokela yo ya kokela ngai. Donc moto na moto akanisa azala utile na kati ya famille azala utile na kati ya lingomba azala utile kati na société po ete oyo nzambe abongisaki mpona moko na moko kati na biso tozwa yango mpe tosepela ya solo tozokende maleme na bilaka ya tata Kimbangu ebele asakolaki tomoni yango ndenge papa Diangenda alobaki na tango ekoya bandako ekotongama lelo bandako ezotongama bien ke tokomi na esika yango te tozokende bandimi mpe volonté ezomonana kuna alobaki ete moto ya motema to bato ya mitema malamu bakoyaba kobongisa nzela lelo tomoni moto ya motema malamu yango président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye wana azobongisela biso chemin de la passion yango tokosenga na société to compagnie ezosala nzela yango bayeba ke ezali likamba bilaka ya tata Kimbangu epuis ezali mokonzi ya mboka moto apesi yango officiellement alobi donc bango basala effort po ete nzela yango esili ebonga po ete oyo nzambe akani kobongisa mpo na biso tozwa yango. Papa topesi yo merci ndenge bosungi biso ete tokoka kozala batémoin ya makambo ya boye mpe akomona bilaka na bino tala na 20 ye esika towuti tala pasi ya mama Mwilu tala lelo ndenge lingombe ekomi lokola kosakana mpo mama Mwilu akangaki motema ayebaki ete pasi oyo nazomona lobi bato ebele bakobika na yango biso mpe génération oyo tosala sacrifice ndenge mama Mwilu asalaki mpo bagénération ekoya nsima bango mpe babika na soki nano wana na komba tata mwana mpe molimo sang mosusu aza pembeni na yo ye azoyokela yo zuwa yo ndako grand bandu 50 chambres de combien de chambres ekozala 60 chambres ye aza pembeni na yo wana 3 secteurs azolinga 100 chambres
Merci Nkolo pour la parole. Ya solo nzambe na ngai bolimbisa ngai na ina retard. Pour sujet oyo ta na yoki yango ngabi fona kende. Pour naza na témoignage makasi oyo tata na ngai alobelaka ngai pour na Nazareth. Yango na monaki pour na bomba ngo esali ngai passe yango na ye mbangu. Na komba tata mwana molimo santu. Merci papa Sonyanzila na parole opesinga. Tata aloba na ngabwe. Na 1921 tata Thomas Ntwalani alobaka na Nazareth mobimba. Alobi boye ngai Ntwalani soki bomoni nga na tiki nzela ya Yerusalemi boyebaka ete na bungi bolanda ngai te. Yerusalemi ezali mboka oyo kosangisa mabota na mokili mobimba. Yango wana Nazareth bino etape ya liboso ya Yerusalemi. Bobosanaka Yerusalemi te. Alors likambo wana etikala na ngai mpo nga naza mwesi Nazareth. Kuna na Nazareth enseignement nini bamemaka Yerusalemi eza politique. Nazareth ndeza molimo. Likambo na tango tokendeke na mboka nakutana na ba pasteur ya Nazareth na teyaka bango makasi. Nga na lobi likambo ya papa Ntwalani eske bobosani yango tata Ntwalani okala tomagoanga beto ba wonso ku Nazareth beto Yerusalemi muntu ka lendi vila kana Yerusalemi ondo vila kana Yerusalemi vididi. Alors yangwana papa le radio ki sujet oyo ngana lui il faut na kende aninga ya Nazareth pasi papa enseignement ya mabe bazo pesa bango yangwana Nazareth ezonga sima. Pour likamba botongi ya Yerusalemi papa diangenda albana sobwe Yerusalemi tangwana balingi batonga ngo bajuif bazakende kambala misatu na Yerusalemi. Mais tant basali programme ya botongi ya Yerusalemi babandi okende 12 fois. Chaque tribu sanza na bango. Chaque tribu sanza na bango. Na 5 mois awa papa diange na lui na biso tata lera koya akoningisa mokili. Tala akoningisa mokili na yebite bino ba musicien kozala na passe pamba te Yerusalemi tango nyonso batu fo ba mataka na Yerusalemi. Yangwana bana na ngai faki nazo senga na bino atuni biso question. Biso misatu soki tofandi na Yerusalemi bino bokozala wapi? Ngai mutu aliboso na songisaka na Yerusalemi atalinga faki oye soki biso misatu tofandi na Yerusalemi bino bokozala wapi? Biso tolobi na Yerusalemi 3 fois. Après ça alobi na biso soki na tuni bino mutuna oyo bino bokozala wapi? Po tangana bafeti ekoya ebele tata tanga koningisa mokili po Yerusalemi akala bazala kokende 12 fois pona kokende botongi ya tribu moko. Mais tata tanga kobanda musala na ya koningisa Yerusalemi ekozala susu au vide ezate au journée ezate. Yango na bino bana na ngai na tango wana soko bino boye sika ngana kozala na Yerusalemi bokozala na passe te. Bokozala susu camion te boyaka pamba te l'air wana pe bokozala na passe. Camion kozula ngo wapi? Malamu esika ngana kozala bino pe bozali. Soki kaka programme ezali bobimi bosali programme. Soki ka programme ebimi bobimi bosali programme. Mais pona kowutaka so na kisasa boya na nkamba ekozala na bino passe. Yango na nzambe na biso nkolo mwa témoignage oyo nasali bolimbisa ngai ndenge na bimi
po esala ika pasi fo naloba kaka nakomba tata mwana molimo santo amen. Merci. Donc utaki na ndako oyembako nzambe na ngai nautaki na ndako donc nazaki misala tosalaki vraiment nalembaki nabi nakokende me ntango nameki nzoto nakoki lisusu te me ntango nayoki size ya yelusalemi nazala mwa eloko oyo tata atikelaka ngai mpo na ntina ya nazareth yango na papa na ye nalobela yango okosi te pamba te na 1993 tango papa Kiamos abekisangi papa Mfuma Mbanza biso nyonso tokendaka na Faki Kinshasa mpe ozalaka ye alobaka ete solo nakobotama nga naza nanga mokolo kasi na likambo oyo etali tata Nzambe maso maza na Yerusalemi ngai kutu nakotya kutu ata kutu ndenge nini na koko spiritualité nyonso eza na papa dia lungana ndenge azali wana bamusicien nyonso tozalaka kuna na ntango ya 1993. Merci Bambuta bokoki kozonga na bino biso nyonso tolandi koloba ete Yerusalemi ndenge bapapa batunaka totonga to ekita totonga biso nyonso tozwa mapamboli yango toza komona eke bikateli ezali ya mingi po ete biso nyonso tokoka kozwa mapamboli biso totelemi wana onkombo tata mwana mpe tata molimo santo. Merci Papa Mbenza. Merci Père, tolandaki maloba ya papa. Namonaki ke ba mama makanisi ekendaki mosika. Alors nanga na fongoli nzela nakumisi ba mama. Ba mama oye. Ba mama oye. Ba mama oye. Apaki oye. Apaki oye. Apaki oye. Sinsani ezali mi ezali te. Oya Afrika na apaki ya. Dati ni wapesi biso. Fin du mois, hein? Ah, fin du mois, oui. Nani a gagné? Maman, la paquet mazo c'est la 20. Ah. Toyokani. Alors, ce que la lobby, to lobby nyonso yo. To kanisi oyo. Pona ndenge ni papa Kimbangu akei. Na papa Kulutu. Tomoni pe Koko Kinzembo akei. Koko Kinzembo na papa Kulutu baki wapi? Boma. Ye moko papa Kimbangu aki wapi? Lubumbashi. Non, tatika laka ao. Na mama mwelo, basimba kilikamu. Balonga kite. Yango na kumisi ba mama oye. Oye bele.
Alors, bomonaki ngai te, me likambo ezali te. Tokobongisa toyokani hein? Tozotala makambo mosusu. Yango wana mpona lelo tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Kimbangisme oye! Bajeune oye! Bika twakubike no moko. Twatonda lusia musuye lusiku musu tutambuli kwa tata Nzambi. Muzola kwa seye mwane tata mwanda velela. Munkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Ba protocole mochela biso basani, ba protocole. Présence. Batata epai, ba mama epai. Présence, batata epai, ba mama epai. Présence. Batata epai, ba mama epai. Batata epai, ba mama epai. Présence. Toleka pona présence. Spéciali na biso ya lelo ezali ya batata ba mama. Oyo ndenge bapeselaki biso programme mondial ekozala le 23 juin. Ba oyo tozolekelaka na ngambu faki bazali oyo akweyisi trousseau de clé na ye yaka kozwa yango koriske kokende kolala libanda oyo okweyisi bafungula na yo ya ndako okoriske kokende kolala libanda fungula yango oyo ezali awa. Mais soki abuki kade na destruction méchante. Yayo? Esandeng. Yangote. Présence rapidement. Présence. Toleki mbala moko na spécial. Kobanda 1000 francs tito koma na 200 000 francs. Telema yaka kotiana sani. Kobanda na $5 to 5 euros. Tito koma na $200 to 200 euros. To telema mbala moko. Presse. Soki bokoki kobakisa biso micro
noko asepeli lokola bakomisi babebusi na ye 5 000 francs, 10 000 francs. 5 000 francs, 10 000 francs. Ba mama totelema. Mais na Congo Tata Molimo Santo babandaki koluka yeyo bino bokoti na ndako. Totelema na biso, totelema na biso. Ezali na pokwa oyo. Totelema na biso. Tobombaki $200 na biso. Toya nango. Lelo ezali plateforme. Donc iziki. Batala 10 000 francs. Tokotala nani akobe. Na tongo epai ya bamama tobombaki $200 na biso. Kasi bazwaki libanga ya botongi libanga yoki yango. Eske baye nango lokumu ekendeke epai ya bamama soki mpe batata bakosala effort na pokwa ya lelo kasi bamama bakolinga basede oyo nyonso akweyisi troso ya bafungula na ye bakosede yango te bamama 5 000 francs. Voilà. Batata 10 000 francs. Batata 10 000 francs. Match ebandi. Biso ba oyo. Match ebandi. Tobandaki kolekela ngambu faki bazali. Okweyisi bafungula na yo. Ba mama 5 000 francs. Voilà, eza bongo. Eza bongo. Mama, loba. Ba mama 10 000 francs. Voilà. Ba mama 5 000 francs. Vanda tranquille. Tikaka okoyoka mama ye 1000 francs. Jamais. Jamais. Napokwa ya lelo. Eza bongo te. Ba mama 4 000 francs. Voilà. Ebandi kokita mama yaka. Mama. Combien? Oyoki? Na ebisi yokala te okomona mama ko yana. Mama yo lekana na yoka. Mama 10 000 francs. Mama kuna te. Kende na sani liboso. Combien? Tombongo na kende na sani. Papa simba yango 20 000 francs. Ya Maria ye. 5 000 francs ba mama. Oka. 20 000 francs ba mama. Lelo de lelo. Lelo de lelo. Mama. Na tongo 10 000 francs ba mama. Batata 5 000 francs. Voilà. Ba mama 1000 francs. Mungu zobeta tangba ya 1000 francs de nini. Okoki kotambola 50 mètres te 1000 fois emona na kaka. Totelema. Batata 5 000 francs. Tala ba mama ba uti mosika kuna tala ndenge bazoya. Aïe. C'est-à-dire au veni mon ba protocole. Totelema na biso. Batata 10 000 francs. Voilà. Ba mama 5 000 francs. Ini. Batata $10. Batata $10. Osakaf. Mama. Pas José yakana. Porte salakao. Ini. Ba mama 5 000 francs. Ba mama $10. Oti France. Na ngambo ya faki bauti kolokota troso ya bafungula. Yo muto kweyisi yango. Batata 5 000 francs. Yaka kozwa bafungula na yo 2 000 francs CFA ba mama. Oko riske kokende kolala libanda. Oko luka nzela ya nkendolo. Ba mama 1000 francs. Yo kali kam. Félicitations. Totelema. Ba mama 5 000 francs. Batata pe 5 000 francs. Félicitations. Totelema. 1000 francs ba mama. Voilà.
Ba maman 2000 francs CFA. Okolemba kotanga mbongo. 2000 francs. Ah, de la ville. 2000 francs ba maman. 10 000 francs batata. Maman, c'est fini. 6 ans, esili. Boza bilombe. Ba maman fait le kolando lobi la bango. Soki babibu sino bazalaka semba. Batata 5000 francs. Soki babibu sino bazalaka semba. Babosa na teke. Yondo baka semba. Na tongo to bombaki $200 epa na bango. Oh, lobaki euro to ekomi sud. $200 seulement. Donc oyo kaka to bombaki na tongo yango kaka. Siko yeya siko na poko. Ya na tongo. Promesse ezalaki lobaka semba. Promesse ezalaki bakoya nango bona poko ate. Omoni kutu tena batongo ya tongo babu. Ya noko. 1000 francs CFA ba mama. 1000 francs CFA. Eza nango ndekwa 1000 na biso. Oyebi tata moka benginga alobi na tongo kaka wana alobi tomoni yona papa de la ville wapi aja wapi na mboka nini na France kuna alobi tozo tala bino na internet awa yona de la ville na tango kolo yezo alobi na alobi azali frater bama yo yebi ke tala na mpoto baseki kuna ngana alobi azala kabongo grand frater. Voilà. Et bandi koya. Ba mama $50. Mama. Nabite oye uti koloba. Lo sema ebete lokola ya trema. Nabite soki papa révérend de Gaulle. Lokola lo sema ya trema. Ba mama. Yoka. Ba mama oye. Botikali na $150. Ah, papa. 50 ye. Oh, frate bango. Botikali na $150. Eloko na kama. Combien? Na $150. Papa, ba opesa ndeko sasa ipi. Ndeko 15,000. Sasa ipi, papa. Eza nango. $150. Et puis ya ba mama. Eza nango ndeko 15,000. Pour la vendre boy. Yozi la kaka. Ba mama, où en est da petit problème. Ba maman 2000 francs CFA. Lokola ba roumain ba ka français malamu te okoyoka koloba petit problème ba roumain minda biso batangisaki biso na tango biso tozo tanga na humanité toza ba professeur mingi ba roumain bango ba roumain ba sito mibali ba yebi pe français akoloba un petit maman. Oh, il non, pas un petit maman, mais une petite maman. 10 euros. Yoka Adjolo Baka. Zaïrois ne connaît pas la science, mais Zaïrois connaît français bon. Congolais soki tozali. Boyana totalement. 10 000 francs batata. Congolais soki tozali. Toyana bimbelekela. Bazate kaka mama Kimpa Vita alenda. Olobaki ba mama batika na combien? Voilà. Ba mama 5000 francs. D'accord. Ba mama batika na $150. Papa et da petit problème. Na mbongo na biso. Ba mama pole pardon. Pole mama. Chance. Voilà. Olandi. Atikali ko yebisanga. Mama yoke what? Atikali ko yebisanga chaku. Félicitations maman. Félicitations. Comme kakate kokenda ke soke noka pesa ndela. Oh, sinon en tout cas esika ba mama bazo salela ntsintsani. Do bakopesa ya bango oyo nyonso bakopesa. Mais soki kaka nzembo engali simba chako ezande boy yolo baka semba mama o dila na tongo ezalaki Mikail sikoyo ekomi susu kimbelekela mama omoni
Ok. Makimpa vita bien. Hein? Et bongo batata. Bon. Bamame! Oyo nyonso atikali na liloba. Luka na annonce yaka. Bilombe! Tolingi to dévoiler babimbelekela. Na tongo bobetaki bango. Na pokwa pe bobeta bango lisusu. Ngai natanga kombo ya moto te po tokomi na mbotama ya Yesu Masiya. Bamama 2000 kwanza. Na tango ya mbotama ya Yesu Masiya ezalaka nini bolingo. Bolingo nde tolinganaka. Mais soki omoni moninga na likambo te ya ye. Kasi kobeta ntangwa na kombo na ye te. Voilà. Chance Hollande. Bamama 1000 francs. Bon. Kaka 1000 francs bamama kaka beta ntangwa. Tomi pesela nanu mama bimbelekela. Yake. Bimbelekela ya pokwa ya lelo. Pole. Batata 22 000 francs. 28 000 francs. Bamama 67 900. Éliminé. Pourquoi éliminé? Bimbelekela 28 000 francs pour na batata. Oh. Bamama 67 900. Éliminé. Pourquoi éliminé? Pourquoi éliminé? Tongo éliminé. Pourquoi Bamame. Bilombe. Bamama oye. Siko na tongo. Papa bombisaki bino $200 mais bobimisika 50. Imbelekela ba maman 67 900. Na tongo papa bombisaki bino $200 bobimisika $50 na pokwa. Siko 150 wana. Tozela le 27 avril 2027. Bafutango lokwa batata bakenda. Batata 2000 francs. Batata bakenda beko ya le 25 mai à likambo pete. Batata bakenda beko ya le 25 mai ya Noël. Donc beko ango soki mawa. Yoka. Batata Botali Batata Bamama Yo Mama 5 000 francs. Loka batongi ya Yerusalemu ya sika. Sai. Bamama 5 000 francs. Cotisation spéciale à Paki $20 sur OPC. Kolo lokola otangi kombo na ngai etamboli mokili mobimba okomona lobi to après lobi okoyoka nakoya ko beta ntango awa na futi yango na nko limbisa pesaka réponse ndenge bapeseli yo mutuna azali nzakomba lokola atangi kombo na ngai apesi ngai ne chance ngai nalo eske atangi kombo na yo donc elingi koloba nanu te na mokuse nanu te kolo na kopesa soki lobi te bonkolo kuna nakoloba kaka na yo awa suka le 10 kolo na okoma kuna mosika te kolo koyoka suka le 10 kasi eza suka le 10 dimanche yango na lobi na mokuse loba kaka papa nanu te bon na mokuse kolo pambola ngai kaka na pesa lobi eza bongo Yesu Masiya pambola ngai na pesa ata lobi ata mokolo kuna ekoma le 10 te ongana kanse ko so ya mama Louis mama 10 000 francs encore bana kasi ndenge na ngai bayoki ndenge bana kasi bakimbusu na ngai bayoki boy okomona kaka lobi na tongo akende futa mbongo wana pote nkolo ayoka yango pe amona ke biso pe toyokaki yango opesi ngai nde chance makasi oyo akweyisi bafungula na ye yaka kozwa kola alingi ngai makasi comptabilité ni combien oyo présence
Ah, non, chakana sana. Yo mutabelelaka belelaka présidence wana. Belelaka présidence yo mutabelelaka oyoki ya ba mama chaku belela na no ya tata wa. Olalite na ye moko ye avec courage. Papa sai. Ya. Papa sai. Nkolo na ngai. Présence ba kopesa papa de la ville à 500 francs. Watako azalaki na musika. Papa de la ville akanisaki lokolo eza ya sika, akanisaki billet ya $100. Yesu Masiya tika Yesu Masiya tika. Soki ezalaki ya ba mama boye koyoka ba mama 500 nga na lobi belelaka te. Belelaka azo belelaka te. Po ye akanisaki eza $100. Faut ya sika. Donc papa mbala moko kutu oyo babengaka découragement total. Et puis vitesse oyo ye nango okokanisa tolingi toganye. Atelemisi yango bakamera mpe bakofilme ye. Atelemisi yango tala bakamera ndenge bazofilme yango. Ngai na kamwi na bebi. Na lobi en tout cas pourquoi oyo toko récupérer. Nani yango? Yo boyaki koloba ngo Yesu Masiya mpe alobi yango. Nzokande ndenge ka ba mama bayembaka soki ozwi tiaku te yakata na 5. Ba mama balobaka simba chaku kasi batata simba kamare. Ba mama simba chaku. Bon, batata simba kamare. Landa. Etikale obeba simba nzulu câble. 4500. Landa kasi. Mama Bilombe Bakolo Mosale Bakolo Noere Noere ebandi boy ekosuka ndenge mosusu. Papa de la ville. Zambian. 500 francs wana soki ezalaka $100 ba mama nde batikali musika. Papa na comprendre te. Nande kwango pe soki auti wapi soki ake wapi. Donc frère Papa de la ville akangi to wana kobenga na mwana frère Tambour. Aye kotika 500 abungi pe kaka boy. Na musika oyo zomunaka ke $100. Ba mama baby. Bazosenga revanche. Zela kasi Zela. Papa de la ville azo s'attendre la surprise. Papa mibale wera 5. Ta mususu ye wana na sima. Bon. Bango misato bayena 3000 francs. Kwa kananiaka ko. Pamoye. Bon, poko ya lelo to journée ya lelo na tongo na pokwa batata kleboa. Yo ba mama basali plein. Ba mama basali plein.
Batata tobetela bamama boko. Bamama bilombe baye bazwi lokumu epai na Yesu Masiya. Mama yaka epai yo. Maman 5 000 francs. Voilà. Jamais au commun. Maman 1000 francs. Dia suka. Makaniko kila. Tusamba. Muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela. Nkembo kwa nzambi muka yengele. Ye yenge vava ntoto mubantu bazola kana. Kiese kifulu kili muntima mieto. Katwa zaya dioko. Vobeto mpe. Tulenda biko bana banzambi. Tulenda vuanda ye nzambi fuluki mosi. Dia. Noa seva twakituka bisadulu bya tata mwanda velela tuvutu lifunde na matondo tuwilu mantsweki tusadili mpesalu tangu ifweni mpasi voto vambana beto tuvambananga nge kuvambananga yebetoko munzila tukwenda vita ntuwa sala mani makengisa bisumbule bivonza muzola kwange dieto se mwana itata mwanda vele. Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo. Yo zola kwange tata nzambi wase. Yo ntwadi onge tata mwanda wavelela. Bika kwa masikilanga muna ito tuka ya kwa yelemvu. Se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Tuende nukiambote. Ingeta ntinu. Tukata tuboni tukata. Tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo banzisa.
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.